Soki bolobi likam mokili mobimba bayokia mina ne bokotia kimia maloba nyonso bapapa bazaki koloba meme loba mana 21 eza pa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani bino ngana za pre oyo ezali ke bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka kokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Oyez, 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 espoir du monde, Église universelle. Nkamba, oyez. Oyez. Di kundanga, tata nzambi, fumu yisu, ye tata mwanda velela. Tata mwanda velela, oyez. Tata mwanda velela oye. Tata mwanda velela oye. Oye, oye, oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani mwanda velela. Wazola, walembizola. Buna diena. Yani kaka, yani kaka. Yani kake. Eunwe. Embazie. Ebilumbu bya kulwe yangalala ebeto bien beto nzambi eto nanye Kinzungidila oye. Kinzungidila oye. Kinzungidila oye. Oye, oye, oye. Kwasina diambu tuku. Munkumbwa seye mwana itata mwanda velela. Bonso butu tekele dia oila. Unu lumbukia makananu. Kina kitwa kalagaga le 21 février. Sedieto tata mfumwa mbanza tata nsongia nzila. Wakutu sikidisa. Vo kursi yena yeto yentangu. Ngonda ya wonso no buna butu silanga ntinsani ka ilendi kondwa ko. Bukena vo dia monika vo. Tinsani nga ifitikala le 25 mars kanti. Landi lankinzi wa mbutukulwa papa mfumanlongo papa dia ngenda kuntima. Wowo wa vewa kwa bampangize to ba protocole transport SPC. Ya monika volumbukina kakilenda kanako. Idina mulutumulo yani mosi ntinu
tinsani ya tombuka muunu kia tanu le 27 unu lumbu kia makananu lumbu kia mansilani zono sedieto wa sikidisi munsuka unu diaka beto baonsunu nanga tunlendingi saluki kituta sala kakena saluki mpako bobo bate kila munsinkulu bateka kia sala mulutumulu atata nzambi votu tengi mu Josué chapitre 5 tanga kwa nikapuki na kia onsono swa mona kia lutumu tata nzambi kana kwa bana ba Isayele bonso anafulukina kibasabu kila mbwambwaki tata nzambi wakubasikidisa tata nzambi wakubasikidisa tubanzikila mu chapitre 4 après twatombuka kuna 5 tata nzambi wakubasikidisa ana ga lusabukidi lutula dimbu betompe mulumbu kia unu tata mwanda velela mana mateka kala imana kwani kita sadila kadi yani kwani mpe wakala muna tandukina betompe tu sikulusu beto Kinzungidila bifulu biobio byarangamana bimangu mumvua funda dimosi nkama vua yimakumole yemosi beto Kinzungidila tu sikulusu twatunga bifulu bina bya onso no twatoma bya vyengisa disongelevo nzila ya nkulu kwani yena tambi kwani zena zampa nga nzila ya nkulu kwani idena bobo bakini fyoti mwanda tuzangu muka twabaka bifulu mpasi twasala kisalu marata mombe na kala wowo ba représentant ndu mosi kiza kuntwala kabaka fiche ya comptabilité mpasi bonso buna butu silanga rata dia kufo bayeni mbongo sonekene musala wena comptabilité mbala mosi kunsuka lusadi totalité mbala mosi zifila zi papier tolobi boye nsinsani ezali pona kotonga ba sites ezali kambo ya sikate pamba te na baye basalelaka tata nzambe liboso na tangu ya kala ya bana Israel pe salemaka bazwaka lotomo totanga na Josué chapitre 4 pe tomati likolo bisika oyo bakatiselaka pe babisika mususu tata nzambe ayebisaka bango batia bilembo nde yango pe biso tozosala lelo tata molimo mosantu lokola ye kaka nde mutu atindaka bana Israel na tango wana lelo pe atindi biso babisika nyonso oyo esalemelaka makamwisi yango nde toza kotonga malembe po tolongola ndai ya papa dia lunga na kiangani papa mfuma mbanza ete soki totongi Yerusalemi te pasi na biso ekosila te musala yango epesameli Kinzungidila kasi Kinzungidila kaka te pamba te affaire ya kotonga Nkamba Yerusalemi ya sika ezo preokipe biso nyonso ozala mutu mwindu ozala mundele ozala soki nani ozala mutu ya Kasai ozala soki mutu ya wapi yango tutiaka sani ya ba pèlerin po mutu nyonso awelela mapamboli yango tangu ebelemi tolingi to banda nsinsani na biso papa animatera koleka liboso po to banda musala ndenge to salelaka soki oza nango koezite te pesa ozwa mapamboli na yo kimbangizime oye toyokani te ntete to luta munsinsani bonso bona fuke to kiadi bundu tulombele kwa batata baduki bobe na kala wowo yenkangu wa wonso no wa Kinzungidila yeba pèlerin lutela mambala mosi pasi to kulukaisa Kinzungidila oye Nkamba oye
bika twakaisa masemeto yengudizeto mkumbwase mwana itata mwanda vela mkumbwase mwana tata mwanda velela tulombele kwa komite ya Kinzungidila kumosi ye papa inspecteur ya ville sainte yani mpewe nandu mosi mu komite general ya Kinzungidila kumosi ye papa pasteur tukemboso lusonga ntela yovo tusonga ntela pasi twawana sana kia mbote Nkamba oye kimbangizme oye tukaisa masemeto yengudizeto mkumbwase mwana itata mwanda vela mkumbwase mwana tata mwanda velela komunike imosi kaka yena yeto tukala munkuba manu ya mbote mudiambu dia nkinzi wale 6 avril buna butu silanga nsinza tuzeiwo restaurant ya zumbu dia kela si ya zibuka mpasi muwana moko kwa tata mwanda velela mudikila ndambu ya nkangu bobo bakwiza kunkinzi boba baka mwaye mukwenda kuzumbu dia kela baka kima kia ndia donc disongelevo nkanda myomyo mya wakwenda mumagata tuzei bonso bweni na nzengo wagata munagata tukuba makibeni twatombula bima bina bya onso bitwa lombwa tukamfundi bikwanga madioko bikwa nguba mafuta mbongo nkuni yebyo bya onso no bidiwanga bima bina bifeti bantika tombuka kukuyelu selemi tuka le 3 avril ti kuna le 7 kuna cave bantu bena bobo sibakala permana yovo bena permana sibabantika tambula bantu baonso no babantika kwiza mukuza sala versement nanga tuwizane mulembo wana ntangu kwa lau tata animateur yoka kuntwala mpasi twabantika kisalu tata animateur Kinzungidila oye Kinzungidila oye buna butu awizana na mpe butu tawizana na mumagata operation ya mpyoka katu vingi diketitinkia ntangu ko buna umona kakandio makumole mabantu malungidi bobo bizisoni kisazi nkumbu wiza za sala versement kuna kutwa songololwa kutu tasadila zi versement tuwizane tata animateur à vous l'antenne. Kimbangizme oye soki na kisasa pasteur amati na bisi alobi kaka kinani boye soki abimi moke akoloba te amen eyokani te akosoka gangi so alobi susu oyoka ndaka bisi mobimba kasi biso tanto lobi kimbangise oye bato balobi oye oh kasi biso tuza na nzambe te kimbangisme oye très bien tobandi nsinsani na mwali teyi moke kaka na Josué 4 wana Josué alobi na batu mutu na mutu amema libanga na nombre ya 12 ya bana ya Jacob mutu na mutu amema libanga bamemi libanga na po batia nini po batia elembo kaka Josué alobi bana na biso bakotuna po na nini tomemi mabanga bien po ezala ekaniselo tangu tokatisaki maya mutani nini nzambe asalaki pa na biso po bible zongi na ndako nzambe mbele totangi yango mais oyo aza na bible ata ya français ata ya kikongo ayeli biso ne tosalisa nsinsani tobanda koexplike malema po na nini ezala ekaniselo ke tangu tokatisaki maya mutani totiaki elembo siko nalingi natuna bino na malembe nyonso tangu yo botami tozotonga Yerusalemi pamba te na mukanda ya Levitique quelque part balobi na mibeko zomi ya Moïse balobi tokanisa ke tozalaki bawumbu na Egypte nde nzambe
akaniselaki biso na loboko ya motuya tokatisima ya motani po tokende na mboka elaka. Kimbangisme oye oye eyokani kimbangisme oye. Très bien oye eyokani tala kaka papa animateur alinga bimisa mbongo asika. Kimbangisme oye papa animateur abandi na 1000 francs. Papa animateur abandi na 1000 francs.
zede setu kembele la mvolozi. Voilà. Encore bimbele kila mbala musi liste pasteur boke. Bon so basidi Nkamba ma fete fete mumanza mabonzo yoke nzambe ya bampangi yena kunima mukubana ntangu yende koloda kaina ya mama mfuilu makutundanga widi donc ndanga tu yoke le mbala mosi ku bimbelekila landi la batasusa papela yena liste ya magata kwa 1000 francs kwa nani tiyokele mbala ngatu tufingiri kaka bimbelekela kaka ujili ko nima 1000 francs tayoka mbala mosi. Voilà. Ntima kamidudiko. Bankaka ntima ti. Voilà. Nzundu atadinge ukalanga wantete. Yoka munwani nantangu. Yekimbelekela yemankudila mbala mosi. Pasuta nwa nantangu. Nzundu atadi. Après nzundu ki koka. Après ki koka ki bula. Tuzebi fo tu la kubika nga deja maonso. Liste kaina ko. Nzundu. Misi nzundu wa futukiri kwa biski koka liyoka. Ye kuanga mbala mosi tunesi mbala mosi. Lukalanga yo unga bumpe kenu vila kanako. Nusatambula makanda manza. O yisukulu wonza. Nzundu wujiri 60 000. Plus 2 000. Plus 2 000. Plus 500. Plus 1000 francs. Plus 2 000. Plus 2 000. 1000 francs. 1000 francs. 1000 francs. Numoshika sala mutanga mbongo. Ale kikoka. Kikoka. Vo kikoka kakiena ko tuyokele mbala mosku kibula. Kunima kibula nseka. Butu tatanga zinkumuza magata beno la kunima lukuba mambala mos. Kunima kibula nseka. Tuzangu muka tuwiri komunike bampangi zetu. Kunima nseka tadi. Nzundu plus 6 000. Nseka kimbelekela 40 000. Voilà. Vomusi nseka one mankudila yokele mbala mosi. Plus 13 000. Voilà. Kunima nseka tadi. Tadi matadi maguma onchuna yoka kambala mosi. Nani diaka usebuna. Kunima tadi Kongo lukubamane. Tadi ujira kimbele ya 150 000. Voilà. Allez, kunima tadi Kongo. Kunima Kongo mpanga. Kongo kenako mpanga malamusi.
Mpanga, mpangu, mpanga, mpangu. Mwishinseka nza fila papier. Kongo, mpangu, mpanga. Congo, mpangu, mpanga. Mpanga ujire 30 000. Plus 10 000. Kunima, kuseko diko, babaga kampila ina bele tula mba wa rekipera markets. $50 000 mpangu plus 3 000. Plus 4 000. Bisi mpangu ba onzo no volune na luyoke limbalamos. Kunima mpangu lukengo. Lukengo luzevo yengo mekinsuka lunuananga. Donc Real et Barça lukengo vo yokele ngombe kinsuka mpe yokele. Lukengo sabaki ya mamu manzambi tiyoka mbalamos. Lukengo ngombe kinsuka mpe nakuba mbalamos. Lukengo Lukengo 100 000 francs. Kunima lukengo ngombe kinsuka. Après ngombe kinsuka kimbonza. Oyo. Lukengo, musi lukengo moskiza kabakambonza lukengo. Lukengo luvingila papa kasimba. Lukengo plus 2000 kwanza tia kuna papa simba. Lukengo voilà, allez ngombe kinsuka. Ngombe kinsuka ujire 600 000 francs. Plus 25 000. Plus 10 000. Plus 4 000. Plus 25 000. Plus 10 000. 5 000. 10 000. 20 000. 3 000. 1000 francs. 10 000. 8 000. 1500. 1000 francs. 1000 francs. 5 000. 1000 francs. 5 000. 10 000. 3 000. 5 000 ngombe kinsuka. Ngombe kinsuka plus $20. Yaya ba yaya. Voilà. Kimbonza. Après kimbonza masangi. Après kimbonza masangi. Après kimbonza masangi. Après kimbonza masangi. Luzanguka. Kimbonza 40 000. Plus 1000 francs. $2000 francs. 2000 francs kimbonza. Kimbonza plus $100. Voilà. Yaya ba yaya. Allez. Kiagata. Masangi.
Masangi, Masangi. Masangi, Masangi. Masangi, Masangi. Kunima Masangi, petit pays Kodia. Voilà. Yanda ndikita katengoko, yanda ndikita. Kimbonza plus 10 000 francs. Masangi vo kenako, yanda ndikita. Kunima Kodia Kilunda, yanda ndikita mpeka mone keneko. Kodia Kilunda, après Kilunda Kingoma. Kodia 50 000. Kingoma. Yanda 68 000. Yanda plus 50 000. Yanda plus 10 000. Plus 500 francs. Yanda plus 10 000 francs. Kilunda 15 000 francs. Kilunda plus 3 000. Kilunda plus 3 000 encore. Kilunda 10 $. Voilà. Ale nana tikali. Nkamba potosilisa. Nkamba potosilisa. Voilà. Nkamba potosilisa. Yanda plus 2 000 francs. Yanda plus 2 000. Voilà. Nsala kunda, nsala. Voilà, bangwa mangudi la vomena, yo kilembala mosi. Allez, ba pèlerin. Ba pèlerin, eza 19e village à Kinzungidila. Voilà. Allez, Mankudila. Kinzungidila Europe, $1,900. Tubulanga moko. Kinzungidila Matadi, 80 000 francs congolais. Kinzungidila Mwanda, 71 000 francs congolais. Papa Didier Botutelamo, Kinzungidila Otwele, $100.
Papa Everi Kimvwidi Rata Kimbonza 22 000 francs congolais. Mama Zota Ratata di $100. Tubulanga moko mo wana kiesi kwa bambangi batafila mbongo. Papa communal, Papa pasteur communal de Matadi Rata Kimbonza 100 000 francs congolais. Mama Bibish Malunda Marata Masangi $100. Docteur Divenginzambi Rata Lukengo $10. Docteur Divenginzambi Rata Ngomeginsuka $10. Papa Kim Sirata Kimbonza $20. Papa Léon Maïvova Rata Kimbonza 50 000 francs congolais. Maman Nancy Ratampanga $10. DG Géry Luvunza de Rata Lukengo $50. Papa Ntsima Mabanza Rata Kimbonza 150 000 francs congolais. Papa Lukombo Maneka Rata Congo 100 000 francs congolais. Voilà. Allez, banko mankudila mpaswa na bampangi nzila. Mankudila. Ngombe Kinsuka 10 000 francs. Voga tampe dizo le bulatari d'Angolo, nzila ya imu, mo 5-10 minutes. Papa Chico, Luciama Ratanzundu, $200. Voilà. Voga ngukia kuzolile tuba tari da kudangolo zolile tuba ngekaka. Konsotezo kaki kibakidi. Tudi di muntungula elu selemi. Bakidi lusaku munulwaku. Wole reni ya kwaku. Ngekaka elu saku munulwaku. Nani diaka hotela matu manis. Ovozo ile nkuna za kuzamadio kuzakala bonzo sole dina yetu kumadinga ngekaka. Pasi wa muna vo madioko lusaku munu sosaba sosangalo. Nani diaka okuiza. Katuba tari dangolo memu 500, memu 1000, memu 200. Voilà. Ndanga tumanisi comptabilité le tout ça dit. Tumanisi comptabilité tumanisi. Fumu Yesu watu sumbile zulu Alleluia. Mingamandi makakela mubeto. Alleluia. Enzola sivika nzolele. Anabe kunkwikila. Watukula mumenga mandi mantalu. Alleluia. Watukula mumenga mandi mantalu. Alleluia. Enzola sivika nzolele. Anabe kukwikila.
watukula mumenga mani mantalu. Alleluia. Watukula mumenga mani mantalu. Alleluia. Yesu mfumu wa moyo amekwange yembokele unsundisado mumivavanza moyo ameuzungwanga kwambe divavanza wiza finame na moyo ame Noa ninao sundisao kwangeyeka kati nino kya moyo ame vovokinaya mevongeye kunsundisa munangunza wa tufidisa Noa ninao sundisao kwangeyeka kati nino kya moyo ame vokina ngombe kinsuka 10,000 francs kunsundisa munangunza wa tufidisa Tata simo wanyu izidi tuzolana Kembo katunatini Tata simo wanyu ngombe kinsuka 2,500 Kinvoa katunatini Zolana tuzolana Zolana tuzolana Zolana tuzolana Zolana Zolana tuzolana tuzolana Zolana tuzolana Zolana tuzolana twavuluzwa Kembo katunati kimbangizi noye. Voilà. Disque demandé. Kuna Nkamba ya tuka ya filwa munti yanda. Ye yalwaka kunti ya lubumba. Shikuna ya zingila. Vumya memya wonso. Ikuna myamanisina pasivonge yendombe wazituswa. Kuna Nkamba ya tuka ya filwa munti yanda. Ye yalwaka kunti ya lubumba shikuna ya zingila. Vumya memya wonso ikuna myamanisina mpasivo ndombe wazituswa. Kuikila ndombe indule kawankaka kotsinga kuvuluza. Mono inzambi ya samba masepeno Nyizidi kwangeye mpasi wavutuka Vanafulu tia kintete bonsobu dia kadila Idiawu ikubokele kwikila Vanafulu tia kintete bonsobu tia kadila Idiawu ikubokele kwikila
kila ndombe indule kawankaka kosinga kuvuluza mono inzambi ya samba masemeno niziri kwangeye mpasi wavutuka vanafulo kya kintete bonsobu kya kadila idia ngombe kinsuka 2500 ngeye ndombe vanafulo kya kintete bonsobu kya kadila idia ikubo kele kwikila kimangizime oye nkendolo 5000 francs. Voilà. C'est qu'à 10 000 francs. Tata Simone Kimbangu musonga kena mpasizani munkonga. Yani vokunkamba ya tuka. Ya filo munti yanda mvumia mimi aonzo kuna miamani sina. Pasi vonge ndombe wa seboi wazitusua. Pasi ndombe wa bakanzitusu. Ndombe mukuma kya ndomo sono akumenga matia muka ye filwa mukinkole ndombe kuvila kanako diambwe didiaka luyindulu oya kwaye kimbangizimo ye ndombe kuvila kaniko vo diambu didi yakala luyindulu na teye kwele mvu kadi mukuma kya ndomo sono menga matia mukina kansiku widi ko ndombe nzolele ni kunenza bonso boite kakala yebona nseka 10 000 francs 2500 francs yemintia kiluza ya kweno vanza mono kimbangu yifika yaswe kama nzolele ni kunenza bonso boite kakala nzundu $60 imfwezi yemintia kiluza ya kweno vanza mono kimbangu yifika yaswe kama nzaya mvimba mono yevewayo kimpwanza kyampeve kifina mene makanda mamo manza mutomba Yerusalemi ndombe nani wenina mutomba ye kimbangizime oye banzembo nyonso ezoko zongisa biso nenge mutu mwindu mususu otuni oyebi nkamba atelo nkamba nini yango ndombe oza nani pona otuna Yerusalemi Yerusalemi ya kala esi ekenda pamba te alobaki si akatulaki oyo evana kio kwa kanda voilà seka 4000 nani ndiaka utelema paswa mbujila moko voilà ndombe nani woni na mutomba Yerusalemi ngombe kinsuka voilà ngombe kinsuka chèque plus $100 voilà yaya bayaya lukengo utu savo mambo kwa monsoni unu yaya luyaya
Voilà. Kimbonza watia yetu. Voilà. Voilà. Shake ya kimbonza la kailueki. Yaya ba yaya. Kimbonza sheki na kuku asavu yegonga kuti mutambila. Kimbonza yegonga mutashekina. Kadi mumona yena muntu wankakambanda kimbonza tatala. Kanzi nkunga ya nivo lukalanga yo unkabu mpe keluvila kimbonza sheki ya $300. Yaya ba yaya. Voilà. Nkisi sidingi. Voilà. Mono kinzenze ngoma munwan susu. Dianta ambika. Ndenge ba français ba lobaka, je ne suis qu'un simple animateur. De mouma onso mono kamantarilik. Ndenge reverete kwa lobaka etali bisote. Voilà. Donc il boit bon. Lolenge ya kopesa, lolenge ya kosala nini? Lolenge ya kozwa. Principe di donner edingi. Voilà. Ndenge yo pesela, ndenge pe yo kozwa. Neti ngani mate na pesa ka vwana nga papa simoki maungi ngani vwana nga pesa malamu pona koyembela ye. Do lolenge na pesa la ka vwana ngai, lolenge pe vwana ngai zongi la ka ngai. Do soko lobila papa ni mater yemba nzembo fo sepela kaka. E situ ke na zoyema na micro. Kuikila ndombe yindule kawankakako singa kuvuluza. Mono inzambi ya samba masemeno ngizidi kwange ye mpasi wa vutuka. Voilà. Idiawu ikubokele kwikila. Yaya ba yaya. Nzundu sheki ya $200. Mono kinzenze ngoma mumansusu dianta. Voilà. Mumvuluzika mwana mfuiluku. Munangeye mfumo ngemina tangu zazo. Yifuntukanga zeyevo ya lolo kwa nzeye diovo munange ya mfumo kamwe na mfiluko pasiza mezazo zisasendwa na mobikisi mosala ya mpunde ezate oya salaka asali nini ayebi tina wisalanga si ya futwa kadi mfumu yisu zulu katusumbila mfumu yisu watusumbile zulu aleluya mengamande makakela mubeto aleluya enzola si fikanzolele anabeku kwikila
watukula mumenga mandi mantalu lelo kimbangizme oye. Voilà. Ce qui omoni tata wana zoyemba bien bengisanga na ndako na yo mukolo mobima na yembeli yo condition ezaka moko kimbangizme oye. Ngai na koya na koyemba mais condition ezaka moko tunati condition pesa nga $100 na tena sana tata mfuma mbanza yekazi tata mfuma mbanza ngeyimvuluzya makanda eyisu mwana nzambi kwa vantwala kutwizili wesa yezendo tata vamoko makubyena vovendinga kudo tata mpasinza yayo yavuvama tata mfumwa mbanza ngeyimvuluzya makanda eyisu mwana nzambi vantwala kutwizili wesa yelendo tata vamoko makubyena vovendinga kudo tata mpasinza yayo yavuvama o momoko mako kamukondolole kwako sabiza zulu yen kimbangisi na ye nalobaki yango kala te awa pasi ekozala omoni lolenge ya kopesa lolenge ya kosala nini envelope imamu menamu yaya bayaya kigo wako MTU mama mwambila siwe kaka ntima bantu tu si taombe eka sababu bele lutabarika mwana waite si woga mfumu bantu bine yani kafuti uwa mfumu mambu si mabwa mwini mamu masobelanga si woga mono yambula bula moko ya kutwa kala bindende buto kala bindende di pata tongwasa bodo tugiri kimbonza mukuzizi twena wankaka wole swama ale betu mimbila twena amona mone kadiam bankaka bakuni muvujula bena nge usadio nulonka buna swimming amona mone kadiamu watare monsu usadio amona mone kadiamu voilà moka monok boneta kaka bandu ntima ndama kimbangisi noye ndama muntu kakala lubagiri nsango muna katakeno mwana makingandi kaku campus ko unu campus ntangu ina luvanium busiri munu luvanium kakambula bakibina o mwana makingani nkanda uzili koko mwana makingani kuluvanium kenda mundumba mazakena mamba kimbangisi noye gata dia uti kwenda kumfinda wili ngutu mwana ni kuluvanium kenda sabu peri fizo peri tala tiyangala tata suni kimamu tate monansi gata dia wondu peri fizo kwani kanzi nkanda utugirikin sasa uzikuwata mwana manna ni kuwata nani kuluvanium kenena sabu kiadi kampila ina ba mama kuna test video kufuti mwana batombo kele monongele mwana manna ni kuluvanium kenena ngutu muntumba mazakena luvanium busiri mwana muna kimwaki beke luvanium nkibinina
Finjo fire bezinki. Kingo campus de Luvanium. Kimani no ye. Mamu menamu. Voilà. Mamu menamu mvolopo usi tamo. Mpanga mama Noel kumpanga firidi $300. Telenge umunu gauma ya savo bikipi kati kwa binabita bundana kiyimbila ngutila kankunga ngatu Voilà. Voilà. Nanga tueka kunsuka. Bubatele munamvuluzi boyi. Munangeye mfumo ngeni na tanguza zo. Yifuntukanga nzeyevo ya lolokwa. Nzeye diovo. Munangeye mfumo amwe na mfwiluko. Basi za mezazo zisas kimbangizi na oye. Voilà, tueka kunsuka. Pastor sisila bampangi nzila. Comptabilité lutusalisa. Pasivo tua manisa. Donc mambu mubu mwana buna makala. Luvanium. Luvanium nkibini. Luvanium. Kadi ngumu wa mama ngoza bangwa soba. Olede Marguerite wakawa mwana mama ngiriti. Mwana mama ngiriti, mangiriti nkibini. Mwana ma Josephine. Mwana ma Zofini. Mwana ma Rachel, mwana ma Lakeli. Saba unu bantu kuluvanium bakota. Voilà. Kimbangizi na oye. Mfumu kakutuvila kanako. Mfumu kutuvila kanako. Kadibeto twakie kola. Ngombe kinsuka plus 50,000. Voilà. Tata mfuma mbanza ndanga mukutuwa kenena. Fumu Yesu tunalomba utuva na luvuvamu. Pila mpasi twetimo na mvwezolo yolubangamu. Fumu Yesu tunalomba utuva na luvuvamu. Pila mpasi twetimo na mvwezolo yolubangamu. Yesu Kristo mvuluzieto utuwila mubisambu byeto. Engwenkenda tunamonanga vole kutuyandala. Engwenkenda tunamonanga volembi kutuyandala. Yesu Kristo mvuluzieto utuwila mubisambu byeto. Engwenkenda tunamonanga vole kutuyandala. Engwenkenda tunamonanga volembe kutuyandala.
Voilà. Nani sidi ediambo mpasi voto manisa comptabilité. Ndanga tu manisi. Tuwana rapport yansuka kwa tata mfumambanji. Nani diaka sidi ediambo. Ngeye isedia Yesu, ngeye imfumu Yesu, ngeye imonda velela, mekwa ngeye twasisilwa, pasi zetisaka, nzungu zetisaka, weza nswalu twavutuka, muntimaku ngeye isedia Yesu, ngeye imfumu Yesu, ngeye imonda velela, mbekwa ngeye twasisilwa, pasi zetisaka, nzungu zetisaka, weza nswalu twavutuka muntimaku vutuka vakyandukya kitinu kyaku voveminda kumakandama mumavuvama luzo lolwakwetata keleka lwavangama boniyeluya lobyasikila munkumbwaku vutuka vakyandukya kitinu kyaku voveminda kumaka mama mumavuvama luzo lolwakweta takeleka lwavangama boniyeluya lobyasikila munkumbwaku kimbangizi noye. Voilà. Wana ezali banzembo tuzo koyemba liboso ya nkolo Yesu ye ayokelaka bato mawa. Yesu nde wavana moyo mutomba beto ye watuvutula mumpaka ya lise kitulenda vana nsembo munzola mpwenyeyi watuzola mbuna mpasi yelufwa tambula tambula matondo meto minkailumyeto mpe muzinzo ziwafinga vanantie fila bete mu mazulu ye watulwa kisa venange tukala mpe ya kwele mvu tambula matondo metyo minkailumyeto mpe muzinzongozi walungwa vanantie fila bete mu mazulu ye watulwa kisa venange tukala mpe ya kwele mvu yenge kyokyo kiwasila kwa ntaudiza kuye vanakyo kwaba kusadila nade wabakubikile funo munzwa kwa velela kuna basa kemba ya kwa yelimvu tambula
Insani ya Lombukaoune, Katani le 27 mars 2000. Voilà, Kinzungidila oye! Insani ya unu Katani le 27 mars 2026. Salai tusaidi unu, mulumbukia unu, iyi tuzoile songa kwa zimpangi. Bantu bole, makonso wata, bayogele kumtuala bulu udi nkumbu, luizili, lukundili tata mfumambanza. Kinzungidila Europe, $1900. Tubulanga moko. Kinzungidila otwele $100. Kinzungidila matadi 80,000 francs congolais. Kinzungidila mwanda 71,000 francs. Mumagata gata digagidi diantete mlumbika unu ngombe kinsuka. Gata dianjole kimbonza. Bantu bole biza bakunda tata mfumambanza. Tuzangumuka. Wata diantatu njundwa tadi. Tuzangumuka. Wata diangia mpanga. Wata diantanu petit pays Kodia. Wata diansambanu tadi. Wataja nsambwadi lukengo. Yaya bayaya. Voilà, lukengo. Wataja nana masangi. Wataja voix yanda ndikita. Wataja kumi mboka ya zomi ba pèlerin. De pèlerin baya bakunda tata mfumambanza. De pèlerin baya kukunda tata mfumambanza. Wataja kumi musi Kongo. Voilà. Wataja kumi musi Kongo. Wata masini mbazi directeur skizi fila examen mozinzo. Wata da kumi tatu nani animateur. Tata de la ville. Imbangisme oye!
Zunga ke Yerusalemi oye. Zunga ke Yerusalemi oye. Zunga ke Yerusalemi oye. Oye, oye, oye. Kwa sina jambu tuku. Nkamba oye. Nkamba oye. Nkamba oye. Oye, oye, oye. Yerusalemi jampa dikundanga tata Nzambi fumu Yesu ye tata mwanda velela. Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye. Oye, oye, oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangani mwanda velela. Wasola, walembizola. Bona diena, yandi kaka, yandi kaka, yandi kake. Mozola kwa ye mwana ye tata mwanda velela. Sedieto wanzambieto. Mankolo mona ngamena kwani. Kansi butu tadidi ntangu. Esungulavo. Bampangise tu banalanda kunima. Benadi akababindama. Kadi musi mbuta zadi bundu kuna grabandundu nitu mukuiza yena yekulukengo inakusilekila disongelevo bubakatuka bele mukonda vuanda kindwadi yempangi wele elo nsamutuze iwo lumbukia mantilani tuka beto tona mumata yeba yenda muntizanda ensamutuze kansi kumweni kozimbinda manuza mpila mumpila bimbevo zimfuilu yenkhondwa enkhondwa kimbevo kimosi kivyokele nkutunanga yesida kadi babingi tukotele mubimbevo bya mabanza mukuma kwa nikia nkhondwa dina kani mudiadidi tufanganga mutuma makututumanga lwatusila nlemvo lwatusibudila mumfinda tusingilanga kansi tata embevu tutomenitala kianzunga kiamanisa kansi na tebu tusidi bubu uwinikina anakingandi mvula inokini kansi isidi saladamuka yele kwa ni kwa nkaka mawonso metu kutuvanga mpasi kuna zamadi yoko zituti kuna zankaka sumba tutizo sumba mbongo kansi mvula buzikondolo enkuna buzikota muntoto zifuidi kwa niliaka butana kunima buwei unabala kuna kunununa pasisisi mawonso momo tulombele kwange kibene tata mwanda velela vonzimbakanu mukadulu bieto mundiateto kondo kwa tumama lutusila nlemvu tubantu kakatwena sito navutuki kadi babingi mubeto kabizi liko sibatu yula kulutukili satu za tata mwanda velela bwezena kia lumbu kia nkaka kasikidikisi ebeto voka tukuyemeneko dito kwenda uwa kwa tubakiladio nanga sito basayi savo mbazi kiale 15 avril tuvutuka
orka le 15 ko ngeta nzambe fuidi elumbu kyako kyankaka dina makutu mabana bako masibukidi bazolele bawa dina detoka muno wangeta nzambe sedeto wanzambe to tukulombele wabakafulu watusikirikisa. Imbangizi oye! Imbangizi oye! Imbangizi oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Kinzungidila oye! Kinzungidila oye! Kinzungidila oye! Papa Simo Kimba Mchangani oye! Papa Simo Kimba Mchangani oye! Papa Simo Kimba Mchangani oye! Munkumba se ya mwana itata mwanda velela kireka beto mukinzungidila kya Yerusalemi nsamu tavanga muna ntangu za otsuno muna ntungulu abifulu byo monekena bimangu katwena banzenzako kali twatelamo muna bankaka zeto bamasezi ngudi batutelelenge Nkanga matata Simo Kimbangu dina digata kwa beto Kinzungidila musavo nyele kanti kende idikuiza ya mikulu natina kende tuzeidie kende wentomo dikalange ya mbote idakala dia mbika idakala dia nguba ansura makende lunso baka lumbuni kingili yaka kende dia lunso bro dia dio sawa eba badela vile kende dia lunso dia to kalege maniaka ko ko malu dia ko manianga mozola kwa seye mwana itata mwanda velela fumoto Yesu Kristo ibuna kwandi luntsonga tuze hilo kansi betu bukenavo nsiyina watu kubikila bia bingi bianka bembote bitu dianga save luntso kututumona ngalo bana bafyote kwani bakona losakana nenga aluseni la dia ko luntso sekanje luntso lutakunika luseni jesalako enze ngutu kansi mbuku boko ni tumoni nangazo and sisi ye binsaka bifulu kidi kwani meme kutu ya mbuku boko ni tukuntadilanga badika kisanako kakukisanako nanga beno bamasemeto loenda sieti la kuna zunga kina luzei keti ngan tomo na kuna tutumenyeza hapa beno mbizi za wambo zina yeno kuna zaka luzabi lamba Nkamba oye! Weba sipa toenda ya ukuna Murantangu ina wala nkima za kididiwa nkima yanga ni mbote mazi kanti
Ora tu le vitoto ora sei. Oh, e che vi luki non può vivere. Ma Dio come sei sabato. Piace di vivere mo fuku sabato di mo visio abatu. Kabaja odia ko yambunio. Ambai bona wakubikirayo. Bantu yekia uzunga yempila uyandila. Ibuna wakubikirayo. Ali binja ko njogu bida kitu ka mazi kani biluki belu chamuli ni bobo. Kwenda kitika zunga kitika mbanza miembe kuna savo. Madioko savo bibasi mpewe tula dira mumbizi savo mumbizi byetu mawalambwa kanti madioko bada sanga yaka mu bantu bakabasha udiako. Mizi to minanga mkwanga yimfundi kanti fundi bukhetia sawai. Mbizi mpe zazo kwani yaga isosi mafuta sabo. Tulaga lumantu lunsamba. Fi mungu fa fyoti kusiwa wingi ko sabo. Kabuto Seidi bokena vo exode rural. Woti koti sababingi saibuna bo kwenda kuna sabala kimosi bo vuto kisa yepisi lukengo bafuto kuyula kwetu ukiti kadi fote vimba save luku lo yikini kwa ndi pamba kama nantekeka laga luzaije bero teka kalutekanga ikwe kuto lisumbukelanga yani mazandu wawidi mana umuonda kwani tutemini mazaba muna mawontu ngadi tenda ko vwanda kuna sawo nsombe nkutuza lutina ngansombe sawo papa nkulu tulasambukisa nsombe lakasamuna nsombe kakona kasayaluka ala sawo njungu yire la mini nsombe zika lulaida bibebe yaniko papa nkulu ntu yebi mfiatu sawo bede kuti yebi mfiatu bedo tinini bankulutu kelega baba de la viri wabona bona samu savo idina saluki vanda ko fiawo kidi bankaka basisirikyo bakututela vokende divutuka yao ekende didio muwate na jansunga ubie nkato muwatu nansunge ali utiru magata ngati tomatina tamuri yanki kura ikotere mu Nkamba ibuna bisigimbo wanza wala muka kabena ku ngombe wasa wo yani mpangu ngutu wempanga sabuka wala muka kaba wala muka zina kansunga ko kansi empyoka kina kitunga makura mu magata ya kota yekota ina kantomogo tunagibaki dinge ngangu sabo nzozo nyanga sa mbote buleka kansi menthangu na kura sabo mbeni sabo tunagituli dinzo matolo kanevo nzozo matolo mpasi zikalanga sabo wankembo mu kimbonzo lonzaye nzoma meya ya nyanga ya kala ya bana bubaiza bakatula nyanga batulire matolo na pimpa ina mvula inoke nino katula bibi tu nkeya mpira yoyo matolo nkeya so kani mvula fio tu ni pata katula no futula ni nyanga uyanda sikabaka kura kadi kulupitalu kukotelegala shoti bukena vodungire ka mutema kona so feti fita lukengo bagidi ya widi daga kimboza sadidi demande bosi sabula kuna masangi kuna kodi ya ubibwe sira zaya
yena nsunga za kende zine ema kompani ki makuiza kanti madiogo katu yambudiko tuwisile na fulukine madioko katu yambudiko kadi tuzabanga vo nsamu twa sisulwa nsamu utwa sisulwa wantungulu a Yerusalemu ke tusatambula makanda izininga nani kutuyonza kasa yesu benkunga tuzeyo tomena wazaye kanti beto Kinzungidila tuzabanga vonjo salutu asisulwa ulu le 27 avril et pardon mars nitwa kakasimuki-mbangu munzila yenena pasivo muluaka mu Yerusalemu le 3 avril kanti kiuhuki musudidi kiko papa elebe musavo papa elebe azawapi Papa elebe papa diengenda eloko ni na kamwa kitango nzota papa simuki-mbangu ekomaka na Kinshasa. Merci Nkolo. Le 2 avril 1960, tango kaka maswa e kangami balingi ba bimisa nzoto ya papa Kimbangu, papa diange na tali kuna na ke amoni camion oyo impala, donc oyo ezalaka ya décapotable. Décapotable, merci papa. Décapotable. Tango amoni yango, papa diange na fukame alobi nzambe. Camion wana elakisamelaki ngai na 1927. Depuis 1927, papa diange na papa Kimbangu alakisaki alobi soki olongi na likambo oyo na lobi note nzoto na ngai ekozonga na Nkamba soki olongi na likambo wana tala voiture yoko tambola nango yango wana décapotable moko ya kitoko tango aza kolakisa ngo ezalaki lokola kabon esika moko ma brousse moko boye abi kotambola na voiture wana nano esalami na mokili te. Nous sommes en 1927 et salamina na mokili te me nzambe akopesa mayele bakosala yango e yoko tamola na yango na 1927. Et puis après ça usine na General Motors basalaki yango na États-Unis d'Amérique. Et puis awa na mboka na biso avant 1900 na début à janvier février batindaki 2 exemplaires kaka yango ekomaki na Kinshasa 2 na Léopoldville 2 exemplaires. Alors moko esombamaki e baoyo basomaki yango ezalaki bandeko na biso ya Kinzungidila bango nde basomaki yango exemplaire moko wana e basomaki pena camion oyo ememaki nzoto ya papa Kimbangu. Donc ba 2 véhicules wana basomaki yango. Alors papa diangenda a sepelaki tango ye a kiti a kotaki na kati ya motoka wana, mais promesse depuis 1927 réalisation na 1960 yango wana eza kolakisa ke nzambe soki alaki yo likambo soki yo longi na likambo wana ekokokisamela yo nzambe soki alobi alobi wana. C'était en 1960 likambo monene ezalaki wana. Maintenant tukokoma na avril na 105 ans ya lingoma na biso 105 ans avril prochain. Merci Nkolo ndenge pesinga maloba kado nini Kinzungidila bakopesa na papa motuna monene nde yango wana papa. Merci Kinzungidila oye usantuna luzeilo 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 wana basumba nkamina imina bankaka batata ba mama muna fyoti ndiamdianki tiluluza kala kabwekwe elukambako
Donc katuvila kaniko anafulukina tunadie koto tunanue koto kanti katuvila kaniko anafulukina tuvisirimbe donc moma tutakuna sempre mkumpila mna malembe katuvila kaniko vokende twasilwa nanthangu yina nkaminya unasumba nkaminya mpila yina mbongo za zingi kansi bambuta Kinzungidila balenda beto buna bala bafyoti kanti tamona daga Kinzungidila za sumba yaka benda mdabisa be Nkamba ya neti mbuta nsambu Bedford mila za yayo Kinzungidila jambu yanki beto ituku kabwegwe buna katuvila kaniko kanelevo ketibu tutakuna mwini kanti moma sisa bankulu katulembi mavila kanako ukala kwa nkutuvo bime bikuna kadingi vonyo bikulu uzei bikulu disongele bonso boy finda zoza ngolongolo zikalanga mfumbwa zikalanga buwa bukulu luzeibo tuzeibo papa kono ba vila kaniko ni fibu luwa fina bro futula fi mwamba mama ndo zito malamba kiwe ni fi mwamba fya nguba yengazi mwa binwama na kwa ni sawa esunya bukalange fina za bukulu zisolo ngako bibuna kabubule chuna solo kazi sidi dia kibeni ko papa mwa solo azena sidi wa solo kadi ambuko tuna sensi kumempela yina toza kolobela makamu ya bazamba mususu bakata kayangote bo ebimaka na mfumbwa ebimaka mayebo na Bandundu pesa ndengona bosoki mfumbwa ebimaka na zamba wana mayebo ebimaka na zamba wana bakoko kata ngote misiko ikomiko kata wana nini nzala kasi ezali na ndenge ya bunkoko surtout likambo ya tata Mulimo Santo Kinzungidila akukiko bosa na te ndenge papa ele balobi na tango wana Kinzungidila basimba kipenza lingomba yango tozo komona ba jeune oya lelo ya Ajax ye moko papa kulutu kosala asolaki mouvement oyo poete bukoko ya Yerusalemi ya Kinzungidila et bossa na tête de bossa nangote surtout la jeunesse d'aujourd'hui jeunesse les loto komika kama kambo ya mikili mais coutume to kokiko bossa na te yango surtout libula oyo ata Mulimo Santo yango papa kulutu papa kisolo ya lobaki bino ba jeune ale fobo bongisa lisanga oyo bandoko regrouper ba jeune nyonso ba mboka na bango ezingi Yerusalemi poete bozala makasi na likambo tata Mulimo Santo yango tozakomona awa leloyo kotonga oyo tozali kotonga na yango na mois d'avril oyo totie lisusu da date ya le 22 avril tokozonga lisusu awa poete misala ya Yerusalemi nanu esilite bisika wana oya makamusi nane bisilite yango tozoko continue kaka pe to yebiete banda ba mikolo to bankoko batata na biso banda misala yango kilo lelo eza kotambula kaka biso peti ko to koma bampaka bana na biso bakoko na biso bako continue kaka kosala misala oyo bonso butute bazika mungonda ya avril le 22 avril to vutukiridia kaka mpasi vutu na kumpakasi fina fitulenda ubumu tusadidi antuka kileka kibeni ngolozi mona kene ngombe kimsuka di mona kene vomfumuza mpazi yedi okadi bawo antu bantete ingeta papa kileka kibeni so bamundi mona kene kibeni vomfumuza mpazi sobulo kanchi tukebe
kimbonga na sangi kinzundu ba mwini mpile suvu kibafoma dia kambashika le 20 de avril na mfuaza nkaye nzangu kwa makolo sizakana adi tutamwazi sheke nsikiti sino osavo dina katuleni noka bonso mvulako ngolo kaka muna bisambu tuwiza ne ingeta papa veto mukinzungidila salu twa sisulwa tuzabanga de mfuma salu kuiza kabwekwe ibuna kadi nkunga yani inge toko tomabanza muna salu ki wasisula mfuma salu kinakika ku eketibwesu wafotula egbeto buna bi uzabwana buna bifulu bebya onsono mutungwa byene kila kiesigo yes tusiama kaka nzambi kina kutusati simuna bisambu ngolo bimbeho bina uhumuki bya humuka kwa ni bimbeho kabinani kadidi yaka salutu zoivo batata badila nga mumfinda bamama bakona didi ngi muzanza muna mwaonso nukina yiwisika kampasivo katukondo leko kokutile tombola nga mu Yerusalemi katukondo leko hampepe kile kitile savuni bujita unadie saki kwa nikanti ni tuzeto za kala za mbote kibeni za toa kuna vilimu kibantu abantu kabafuansa tuko kanti nsaki kwa niyo yebikedi ye madiogo tata di musinzenza imusa tukiti ku Kenya yizidi kuku kale bwana bikedi kuna dungi sabu byankabele yani kuna Kenya keri yoko kala bwana kuna dungi yenguba par kangi la sabu balantete ka diabio ko anti sabu kaki mfumfu kempele ka songele ka bikedi sabu. Você qu'on apprend des tapioca or que c'est comme ça qu'on les brûle. Ya maza bainani kuna Kenya. Shiribia longo ka yoka kukunkamba kuna dungi. Biere wali kuna Kenya ina yoki kuna inguba. Kabeto tumuna ngadi wana kedi konzenza ngatu nsoni kanti nkingo tola mumampila yi. Dina nzambi kasadisa pinjego njoko. Ina tomeni tu, yoto bali tomani tu. Bimbeho bya umuka twasale salu tufokole ko to mnazola kwa ngese mnazola kwa sey mwanto to manda ko bele amen Kinzungidila oye tuwidi voka tuwidi kwe elusaku muno tutambuli voka tutambuli kwe bika twakubike no moko twatonda ndinga ya sedieto wanzambieto musola kwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela papa sindika bana bako musambu tusamba munazola kwa ngeyese ye kwa mwana ngitata mwanda wa velela mfumo tufuka manevu tulafunda de matondo ye matondo kwa bino batatu banlongo muna mana malukwama kutubangilanga muna ntangu za otu matuluvutudilanga matondo kunsia ntangu kwa tukulusalilanga kukuzulu nsendo katuzatambulanga tutugenye ntangu mpasivo tatunga Yerusalemi bana beno bakinzungidila salulu kutuweni tunatunge bifulu bibya onso no biwasongele kitata simu kimbangu imangu na bimangu bibyo nzaya mvimba utakuiza diamu dantete muzaba bifulu bina bya onso no idbete lutumini posta viengi sabio yao wulu kutuweni salu kilu zeivo vuvu kutusilanga bete mpelu zolo na yetu bimbevo lutukatula muna bimbevo mbakulu na salu kinega onso no mwana kabakilanga yakalavo mumpato ansego yakalavo mutanzi yakalavo bisalu bya onso bya moko
Dosadi sula mwanda tulombe le kutusakumuna. Pasivo ntangu za wontu ni ekolo lulombanga. Tulimbo kondo nga yelekwa kina tulimbo wana kwa Tanzambi. Voni kutuvangi dio solita kulufutu dila matondo. Bimbevo lukatula. Banzi lampe kwa barbe na nsiza vala. Paenda sosi. Muna bata kuna sosi di lubagana. Baudi akampeka balendi kondo sa kumutambi kama iluselemi. Pasivo musala bisalu ya wonson. Salu kene ja wonu ki yokle muna lubuvamu. Tangu ifweni pato vutuka muna mtu zingilanga. Mavata tutukiri yumona mpete kuna vutuki. Tuzevo tombe kanchingevu tulilantemo. Munanzila za onsu tukwenda pasivo ndua kuzitu zakala za mbote. Sambu malao tulombe libiasikila. Munazola kwa ngese mwani tatamanda wa vilela. Amen. Tumakwende. Beto melomba na bampangi na beto bangwashi. Tangu na beto mekufuana. Tangu ke salaka ve. Volontende ke salaka. Académique. Beno mpangi seto kuzunga. Luzayange novo. Adam. Kubandundu kafaikiri. Kiseiko. Mbuta Adam. Yandike na beto hawa. Ya kele yamekwiza. Yamekwiza. Na famina yandi ya mvimba. Naba Adamine. Naba Adamine. Na Abadete. Abadamanete. Nyonso mekwiza. Bona rendez-vous ya papa boge kondana kave. Voilà. Donc tangu mefuana samuna beto Grand Bandundu. Beto diaka beto monisa bingolongolo na beto. Ke motindo ina. Le 6 avril yoyai mekukuma na porte. Le 6 avril yoyai mekukuma na porte. Il fallait ata beto kukuka les 40 chambres V. Kasine fiske une trentaine. Voilà. Nzambi na beto yoyangalala beto kubaka lusakomuno. Ke motindo ina papa de la ville. Na yao beto mekubika nzila. Na ndango ina yandivuandaka ange principal. Bubu yai muzaba ve. Nani yomekuma. Yandi kele kaka ange principal. Yandi kaka ange principal.
busula buslibaga no mogusa na libusula busulu pilinzeta utu pilinche utu bueme loko tutange mtalama summa bus mze wilinzia mza alweni minyanso lenana ya butulapa kululudzolulanze nyanso tamasa mungu yomyanze nili kunsi alulengelanze loko bom satan muguya mugukiri myan mikila myamfon busoloka bustuli bandi bustuli banze banze kuliko kweli wetele mukimisi mbongo njo yana yihui nze mweni kies yangala bustushen lusakaman nsanga mafahe uyakwandi nze liku busukal bungwe kulunen kulumons uyitulu mukubongo anso mianzo emiliku nsalulenge lanze mungi antukula yinsu kusulutata masa mungi yomyanze tukuleme lusamba la ilusakaman yingiri banze bani bilgo kwel bani bila yikin nze wilinzia mloka nzama kwa unukin papa buski vovu ya buski anso tusa kulinze loka busukula inzia masa tir malar mundu tir mi anso miana mi fasale mundu loka ndikulendi kukirikisala loka ndikulendi kumwene mbongo nze wilinzia mloka nzama kwa unukin njantukula yinsu nzeka kwa ututwazi tukulome lusamba lusakaman mumadzini matarima longo njamtadi njamwan njamprevian longo amen. Merci na kombo na tata mwana pe molimo santo ndenge tolobi lokola monge tamboli moye tolanda programme nyonso officiel ya lingoma ndenge lekaka eza te mpona kowela ntango tosengi banda na mondili ya suka ya se kino na biso na kabinet biso nyonso bana espace grand bandundu mpe bandeko nyonso oyo baye mpona molulu oyo mpona biso ezali fete korépondre na invitation ya nzambe na biso abengaki biso bana bandundu promesse to convocation depuis le 6 février 2026 nde papa lobaki na biso na date ya lelo vendredi le 27 mars 2026 tokozonga awa mpona koluka makoki ya kosilisa misala ya deuxième étage oyo tozali kosala mpo epermettre papa alalisa bapaya na ye na grand pakebo le 6 avril biso nyonso toye mpo na nsinsani totelema mpo ete topesa na mbote sans exception babetaka maboko soki bazotelemisa bato topesa na mbote ya bolingo biso na biso lokola tosangani awa mpe félicitation na bino ndenge borépondre na invitation ya nzambe na biso botosi nde bolakisi mpe batindi bambongo na bango bakangami na bampêchement ya bavisa batransport mosala me batindi donc baza présent elongo na biso na nzela ya mbongo na bango topesa na mbote ya bolingo ya mapamboli na kombo misato ya bole o kombo ya tata ya mwana molimo santo merci bofanda na esengo nyonso mpe moto na moto obongisaka deja simbaka deja poche mbongo eza na maboko na kobelela moto oza nango soki basengi atake mpe maboko ebetamata na bongo tobengi papa de la ville sainte aleka liboso kozwa mikro mpona kotelemisa papa mpe papa aloba na biso bana na ye espace grand bandundu mpona pakebo oyo bango batieli motema le 6 avril papa ya balala bana bandundu bazali determine maloba ya papa ekoya na mabele te Bandundu oye oye Bandundu oye oye Bandundu oye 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 Cratère du monde
Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Yerusalemu yamba yikunanga tatangambi fumulisu yelaka mwana wela. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani mwana sana ngezola ve yonekuna yadi kaka Musola kwa ye mwana ye tata mwana vele twele kindwadi ye seneto tata mfumwa mbazi tata mlwengisi tata Nkamba yali twasisulwa sinjili mu Yerusalemu nkengili a Yerusalemi ntungisi a Yerusalemi mvyengisi a Yerusalemi itata mfumu wa mbanza yandi mpewa tambula mbebe ya kuzisonga ngasisi kya tata mfumu longo mfumu di bundu tangu za zubuke na wabindama mukumage kisalo tulombele kwa sedieto watu telemana beto bana bakutakuvana kiambote bika twakubike no moko twavana sedieto kiambote munkumbwa se ye mwana itata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela sedieto tangu yifweni wasikidikisa bana bako. Kimbangis moye! Kimbangis moye! Kimbangis moye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Bandundu oye! Bandundu oye! Bandundu oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani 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 kusimba kumeka yandikele onkombo tata mwana pe tata molimo santo oyo date toyokanaki ya le 27 mars na Kinzungidila ande kona biso ya Kinzungidila bamondi bangu bangona sibakei na biso grand tracteur du monde grand Bandundu a date kaka oyo malgré konga esi ekei kasi papa mfuma mbanza banda kolobete volonté mutu salaka toyebi ete tozokokende lukengo me kisalu yo monika ntete boso petike kwenda lukengo mutindu ina ya alors est-ce que pakebo yoke legi saraka batu na tour ya le 6 avril ou bien yoke vanda ve yoke vanda
ajoute ya chambre wina ntama yina kaka. Yampa papa yokele. Yokele. Ingeta. Naba mfulu yoke vanda. Nyonso badisosoke bakama papa. Badisposia bakana. Ingeta. Malgré moi, Kayasko trahira beto mais ba 8 chambres tavanda disponible. Ya yampa. Oh, vetke sala ngolo Kayasi ne yakota. Vraiment papa. Vetke sala ngolo, vetke zaba kana combien? Combien de tonnes ya Kayasi kuza malu samu hizo vraiment ya Monica. Kilumbukina muvu anda na zulu metala. Yo vraiment paquebo. Grand paquebo papa. Bandundu ye. Alors, ben sala ngolo ko mona mu ndeka mukuna. Yo tavanda kiese papa. Yo tavanda kiese pizza. Yo tavanda kiese. Kiese papa. Nzo nange mochi. Ingeta. Mugeta la kana benke manisa. Baka chambre ngoza sa papa simu ba chambre botte ke kuna. Botte kuna. Oh yeah. Bon. Sabu ya kuganya tangu beto banda kisalu. Donc mutindo metuba kareto banda mbazi. Beto me bigana ga insane samna le 6 avril. Le 6 avril. Ingeta papa. Donc sabara beto banda lundi. Ti samedi abu pia. Donc dimanche kubaka banzenza kona lekisa kuna. Ingeta papa. Alors il faut vraiment mettre ça l'angolo. Ça mu pakeboina ya mekuma vraiment modèle na dibundu. Modèle na inza mvimba. Province ina meketu bana ke grand Bandundu. Oh yeah. Il faut mettre ça l'angolo, betu aménager place ina pa chambre ya vanda mbote comme ça. À les 6 à partir à les 5 avril betu loger panzenza kuna. Donc bamfumo ni anenele bakeleka kuna. Ingeta. Bayankaka na Mintinu, bayankaka Grand Bandundu, bakela kutalana. Ingeta. Vraiment papa. Beteke tu wa mingi we parfois manianga baki mona ntima mpasi. Kwa manianga baki kwa. Baseka papa de la ville. Ili vandaga munyanga? Yage vandaga munyanga. Original. Na nkumbwa tata ya mwana pe ya mpeve longo. Kanenge kuwa bato Bandundu. Bato Bandundu bana mekubutuka na manyanga. Bato Bandundu bana mekubutuka na manyanga. Nde bisalu kwani yabafuandaka kwenda kulanda bamemona kuna mtoto ya mbote bamfinda ya mbote bakuvwanda bawu kuna mukubokila bawu beno kufutuke bakuvwanda bawu kaka kuna baboya bawu yawu ina kana bakumanisa ina ya bawu betike kulomba lyaka bawu bakuza kuvutusa ntsula kisika bakukatokaka na manyanga. Yaye histoire yampa betike wanadibundu yaye. Iba mama tomen. Nzambya pungu kole pwanga lutambi woshiza mutali yembi kuwamba lye ngombi bakaka batutedi kuwamba lye ngombi totuka baketu mundembi bayakala mugisalu kendundo mbaka
mukamba wokamba makande zindinga kungombya kazolokozolera mindere mindembo kimbangu kisinake tsambo mwanga mikani inzambi yekuzulu yekutoto inzambi wahangi bima byoso mundinga wotubumbi mukyako kifana ha mukamba wokamba makande zindinga abetu bakaka batuteri hakimbangu kisinake tsambo mwanga mikandi betu bosu munengeyi mwatotuka akasi yaka punza yemberi province yi Pemba province yi Kwangu tuka muna mambo mapozo nateye kuna luna no yibetu kisina ketsamba bute de buta makande zindinga yibetu ba muna ngei kimbangu muato tuka nzambi wokakalo ku America nzambi lo ku Europe nzambi lo ku Asia nzambi lo ku Oceania nzambi lo nzambi wa Afrika kiko mukamba wokamba makande zindinga ingei mokaka yaka mbuta yaka punze imberi mbuta amanyanga ileki Bandundu oye mubanza beno mosi bene mekuwa mukulu ntume kutuba yaka embuta manyanga nleke nani nleke yaka eyokani Yes, eyokani bo betketala Mitibu grand pakabo bafumura ingeta papa kana yoke vanda mutindo betke sepela le 6 avril. Oui papa. Donc betke tala mutindo betke sala bubu kana yakukave ampage twabe siwe ba sheka wa betke sinega ba sheka awo. Oui papa. Samu kuna ya bonga mbota yetume wakana ingeta papa bon obo pesa ndila comme ça kisalu ya banda sabeto ganye tangu ya kukwenda pena lukengo betume pesa benu ndila benu bani mater Bandundu oye bika twakubike no moko twatonda mvovo wa ntino muzola kwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela na kombo na tata mwana pe molimo santo ntsinsani international ya grand Bandundu na Nkamba Yerusalemi invité to convoqué na yeme tata mokonzi abule papa Simon Kimbango kiangani nzambe molimo santo elingi ko banda moko na moko simba mbongo na yo na poche to na maboko pwete makambo elingi banda na bongo to sengi na bana na biso nyonso bandeko espace grand Bandundu na monde bozali kolanda biso po tozali branché na ratee chaîne mongongo ya tata Simon Kimbango kiangani soki kotinda bobenga deja tango oyo po ete makambo etambola malamu na bongo tobandi nsinsani na biso spécial ya vendredi le 27 mars 2026 na stade monene ya Nkamba Yerusalemi na kombo na tata mwana pe molimo santo Mathieba tobandi na $300 $500 $1000 tilikolo sokozali na kategori wana ya ba poids lourd telema pe yaka mbala moko tobetilo maboko $300 $500 $1000 nani azali wana tozali kokita sensiblement oza na mbongo wana kowumelaka te bato basambo bongama deja $300 $500 $1000 tilikolo et c'est parti nane kotelema bazali kotalana ngonge ezali moke
tango maboko mabetama pona international là-dedans. Ouais. L'international là-dedans. Bana ya grand Bandundu, yeah. L'international là-dedans. Tala kuna ba filmé, tala ga papa. Toyoka mama Danette. Woo! Couple oyo yada ye wana biso tolingaka libota na bango misala na bango bakopi na bango banzela nyonso banguna na bango nyonso bato ya mabe bakriminele bakotela bango lisusu papa zinga bango na bar Magedon na ye o makambo na tribunal nyonso ekata ma faveur na bango 2026 azala pona bango mobu ya lupe mokako papa dan pona compte ya Kinshasa $500 wapi Kinshasa ba protocole bolakisa fuka makuno pesa papa lokumu mama Adanete pour la compte Kinshasa $300. Tobete la bango batakana maboko ouais. Bokilo na bango Nzambeko apambola bashane lokola babrinel kikwata bokilo ya Adam oyo mipesa na mosala na ebongo libota na ye misala na ye bakopi na ye salaire prime fonction grade kuna 2026 azala pona ye mobu ya lupe mokako papa Brinel kikwata pona kota Kinshasa $300. Famille kikwata wana neve ya papa Mbuta kikwata tobetela ya maboko soki bato mosusu 300-500 boza na nzela pona kokola tangu tokiti na $100 $200 tilikolo $100 wapi papier na biso bato asa kuna boza te Nzambeko apambola batata na bamama oyo bamipesa na mosala na ebongo maboko na bango mikolo na bango bakopi na bango banzela nyonso mokako famille Kibwe Muter Maître Kibwe $150 pour Ntsinsani, 100 000 francs pour Kimbele na compte commune Yanjili. Révérend Gérard Nkwili, Papa Bosunga ye pour malade des otungisa ye, bilombe bangwana zangi sakate. 300 000 francs congolais. Papa Dani Kitani na Masina Kimbango $100. To yambanano tata indianga yawa pona compte président ya
ya mikonga pe chef de poule superviseur ya chango de ye wane lombe $100. Tozali ko continuer. Maman Violette Luba, maman sociale, kuna na Liège na Belgique, $100. Maman Virginie, kuna na mboka nini Italie, $100. Maman Micheline Katembo na Italie, $100. Papa Mbuta Kikwata patini ngai reverend Sotazali. Namoni atindi nga tindi na compte na yo. Papa Mbuta Kikwata $200. Atindi na telefone ya reverend Sota. Tozali kokoba na bato basan. Soki pe kuna bozali boya. Révérend Achille Mbobi na Canada na Maman Chantal $100. Maman Florence Nzako na Nigeria $300. Tobetela banga maboko. Mama yakana na mbongo yo ya ba maître Kibwe na ba papa Dani oyo batindaki na nzela na biso. Tokiti $50. Mama Josiane ngekele $50 tilikolo. Tozali kokende kokita sensiblement $50. Nzamba pambola batata na ba mama oyo bakoya pe batindaki ba $50 na bango balana mabato bango misala na bango bakopi na bango banzela nyonso 2026 ezala pona bango mobu ya lupe mokako. Mama Wivine Kitani na Masina Kimbangu 100 000 francs congolais. Mama Josiane Surbens Swalenge Bernard Enoch Berjovi Olive Bernali John Rigen Gracie 100 000 francs. Ngamoko pe na koko bima yuma te atako na wuti mobembo molai ba dépense belé mengamoko pe 100 000 francs pona compte Nkamba na koma mwana Nkamba bino Kinshasa mbongo na bino ekote belé to chape po na Nkamba bokangela nga kanda te pe bokanela nga te. Révérend Moudou, président délégué du collège na bisope, na tour elekaki atindaki 100 000, mais tobosanaki yango quelque part mama ye ko retrouver yango nzoka nde mbongo angani ezali awa yango ayena yango. Révérend Moudou, président délégué du collège à RDC, 100 000 francs pour na compte Kinshasa. Oui, Adanatot combien? Adanatot pour na compte ya Kinshasa $100. Chakunofuka mopesa papa lokumu ozwa mapamboli mwana mayele famille ya kitoko papa akanselaka bango tango nyonso po bazotia pwana likambo kotonga Nkamba na nzela ya pakebo.
namoni kuna pe na liste na biso Reverend Kangulungu na liste papa mpono atindi yepe $50. Sectionnaire ya mbudi papa pambola ye pona kowela tango papa Hervé Mukaba na kanisi Kasavubu $30. Tozali kokoba président général yaka Reverend Matomina yaka tozozela yo tata ayo pozali oh yaki mama Fifi Mifundo diaconesse na Lemba combien kuna mwana Lemba ya solo $50. Fokama pesa papa lokomo zwa mapamboli ba protocole bagolagisa yo Révérend Matomina Kasamba Mathieu, président général ya comité na biso ya Grand Bandundu pour na compte ya Kindele Mongafula 100 000 francs congolais. Kuna na Afrique du Sud, Maman Lili $20. Et banane mosusu tozo kende sensiblement soki mosusu ekozala tokoyebisa bino na ntango ekoki ale tokitina $20 tozo wumela te osali manevre otikali biso tokei mama surveillante na biso bana Nkamba babandi combien kuna mama Nkamba bokanisi toza bayuma te tokoti na danse Nkamba Yerusalemi $50. Konta Kinshasa na paroisse nini ozalaka wana mama Mwilu $20. Mama Adoline Kikwata yeyo abota ba papa Mbuta Kikwata $20 pona konta Nkamba koma na Nkamba papa Kibwe na mpongo mwana uteko bimsana na telefone papa Kibwe na papa Dani tu as déjà ce totanga ba maître Kibwe ba papa Dani nyons oui mama ya oyo mama Matungulu tikalika aye kotao mama Matungulu 60 000 pona compte matete Révérend Mubeya Kasese kuna na Matadi président provincial ya Paki azanga kata lobi 0 pe kozala te $100. Yango ya papa o na uti kotanga Mobeya puis na toyamba nano papa DJ communicateur chargé de communication ya Grand Bandundu Nkamba Yerusalem ana komaki na mangai na monaki baboti no batindelaki ombote tolobi bozana mwana bien azopesa papa maboko na Nkamba olobi combien kuna $20 plus 30 000 francs Nkamba mama Gypsy kuna na Inongo secrétaire ya Jeteki Elombe parmi bato basimbi Inongo kuna atindi 30 000 francs papa ngai kuna na Nkara na territoire ya Bulungu atindi 30 000 francs molongani na ye 20 000 francs ndeko mosusu 5 000 francs famille Alumete batindi oyo njili oyo batindi $20. Oui Mbutamonto konti ya Nkamba Yerusalemi Bilombe tata ye na $20 mwana na biso ye na 10 000 francs konti ya Nkamba chakuna bofuka mabopesa lokumu na tata na biso tozwa mapamboli ye wana bibliothèque ordinateur
na badate na makambo nyonso na moto ekangama lokola vraiment ndenge mosusu kitoko makasi tokiti na 30 000 20 000 francs tinza académique bekewa 20 000 francs 30 000 50 000 100 000 tilikolo combien yango wana natangi deja ya bato ya wana compte ya kwilu me kwilu so abetaki tiela yetala soki compte kombo ezali bapapa ngai betaka maboko soki baninga bazoya papa Léon pona compte ya Kinshasa mango $20 Nsele Mikonga 20 000 francs Biyala Kinshasa 30 000 francs Fabrice compte ya masina mapela $10 Papa Kiwaka Fabien azanga kate compte ya Kingabwa limité $10 Matete Kinshasa $10 Boyana $10 tilikolo tozali kokende tolingi tosisa bakala mingi te soki bandeko botinda kimbongo tobosani bo rappeler de jeu tango yo oui président intérimaire ya commission ya Grand Bandundu Nkamba Papa Olivier Mbongo Olivier Mbongo banque hein banque $20 Manga Fula Papa Toussaint 20 000 francs Nkamba $10 Nkamba 10 20 Révérend Elebe Kapalai historien $10 plus 20 000 compte Nkamba. Voilà. Kingasani mission 40 000 francs. Maman Nathalie Kifuti Njili mondimia sika mekondima ya 1921 akoti sina leki nena lingomba betela yena no maboko makasi $20 Révérend Kambutu Kina Frédéric Elombe ya Tata Kimbangu 20 000 francs congolais Nkamba 20 000 francs Révérende Mokobo yewana conseillère résidente na biso a formé bana classe mingi 60 000 francs 45 Papa de la ville sainte entraîneur na biso na Nkamba 45 000 francs et bongo papa inspecteur ndazwa 0 papa inspecteur na biso 40 000 francs Mama na biso tomonaki na groupe ya Grand Bandundu kuna na chanter zaki yo oyo akena kopesa mapa combien kuna 40 000 na $10 40 000 plus $10 misala na bino malamu ezoyeba na mama yo zalaki na nkukume batie na groupe Nkamba wana Nkamba moto nyonso azopesa don soko opesi na batechnicien batie na groupe mokili mobimbe koyeba elongi na monaki yango $10 20 000 francs tilikolo ah bana Bandundu papa lobi le 6 avril bakonzi bakolala kuna yango to beta to tinda to pesa to yeba ke likambo bapapa batieli yango motema yango to mipesa biso nyonso to kiti 10 000 5 000 francs 10 000 5 000 francs tozo kende deja na suka bobo ngama na kimbelekela 10 000 5 000 francs bobo ngama na kimbelekela Kimbanseke 10 000 francs Kingasani mission $5 yewa na prezo leki ya mama Nathalie akotisi na lingomba zola na malongi na kasavubu yeyo combien mama $10 bola kisaye pona Kinshasa Nkamba 5 000 Kipuko papa kwilu bia Kipuko
Bino bato kipuku boza vantar penza. Kipuku combien? 5000 francs. Nkamba 5000. Nkamba 5000. Bawe kuna esili. Bana Bandundu. Bemelemba. Nsele kinkole 10 000. O mutamakele na groupe za yo. Mango 15 000. Avancez. Kwilu 5 000. Nkamba 15 000. Kwilu 5 000. Sangamamba Kinshasa 5 000. Matete 5 000. Nkamba 1500. Nkamba 5 000. Nkamba 5 000. Nkamba 5 000. Nkamba ye. Nkamba 10 000. Nkamba 5 000. Nkamba 5 000. 10 000 Nkamba. 7 000 Nkamba. Kikwiti nzinda 10 000 kwilo. Oh, oyaki? 5 000 kikwiti kwilo. Nkamba 5 000. Nkamba 3 000. Nkamba 5 000. Nkamba 10 000. Kwango 10 000. Baya bala kisokuna. Bocha molongo boya bayaya. Nkamba 5 000. Nkamba 10 000. Oui, benga yo muto Belgique bengo katete benga. Yebisa makamba. Nkamba 5 000. Nkamba 5 000. Kikwiti 5 000. Oui, maman. 4 000 nani. Nkamba. Nkamba 1000 francs nanto komi na 1000 te. Tika mobulu. Nkamba 3 000 tozana 5 000. 1500. Moni bino bato Nkamba. Grand Bandundu Nkamba. Attention pila mosi. 4 000 Nkamba. Kikwata abagisi 5 000. Kikwiti 5 000. Papa Makanda Kikwiti 5 000. Nkamba 10 000 francs. Kiese, hein? Mkibwala. Nkamba 11 000 francs. 5 000 Nkamba. Lubumbashi. Combien? Ngame katuka pena Lubumbashi. Ah, leke pas Fabrice. Félicitations. Combien kuna? Lubumbashi 5 000. Nani? Nkibwala. Asi Nkamba 4 000. Nkamba 5 000. Nkamba 12 000. Nkamba 10 000. Nkamba ye. Nkamba récupérer situation. Bato Kinshasa boza bakimbangisi Nkamba peto zaliba. Na lingombo yo nani ayaki na mutoko bangsa moninga zate. Kwilu 2000. Bino bato kwilu boza mobulu. Tokomina na 2000 te tozana bon. Lokola kwilu akitsi biso na 2000. Tokitina mbongo nyonso. Botanda molongo selon ba province na ba nation na bino. Preda Kinshasa leka liboso. Bana yo nyonso Kinshasa balando bocha nzembo na biso. Nkamba pe preda leka liboso. Congo Central bazo yoka na te ayaki to ayaki te. Nkamba 6 000 francs. Hein? C'est-à-dire Nkamba 10 000 tozo komanano ye monani awa. Kwilu 3 000. Idiofa combien? 2 000, hein? Président Sota leka liboso na bana Kinshasa nyonso. Oza na mbongo te kota na molongo bocha nzembo. Papa Olivier leka liboso bana ya Nkamba nyonso po bato baza ebele na macho eza bino. Po kwilu kwango mai ndombe se basalaki. Papa tindaki biso ba délégué to tambolaki. Yango bambongo eza kotindama. Yango ezo ko faire avancer misala kuna na lombango. Donc awa mingi eza bino Kinshasa na Congo Central. Plutôt na Nkamba. Kingasani de 5 000. Allô.
Congo central. Loba Combo, wete totanga losiko mama. Maïzamene. Maïlamene. Brésil. Na Bruxelles. Otindi $50 pour la famille na yo. Voilà, bête la maman na biso na Bruxelles, $50. Et yo kani maman nzamba pambola yo na libota na yo, tata simo ki manke ngana mona bino. E yo kani, e bongo bino kuna bolobi, nini. Oui, ingénieur. 20 000 Nkamba. Bako lagi soyo. Nani lisusu mbongo nyo revelation taza wapi? Kala wana bobonga magite. To yebi bokomi kaka na poko yo. Nani tikali na mbongo? Tsintsane zali académique. Potoke ne kobonga matoke na veye mortuaire na lokengo tozela nzota tata na biso. Révérend Kanda. Le seul mundele tozala kine un espace grand Bandundu. Mundele penza. Nkamba 5 000 francs. Nkamba 70 000 francs. En tout cas, ba jeune Nkamba ba komi ndenge mosusu. Nkamba oye! Mon peuple ya sika oye! Banimateur yango bango yo ba papa Yves. Combien kuna? Et c'est équipe nationale ça va? Yakobanga ezate. Yakobanga ezate. Zala makelele bokana ko tana ratee Nkamba to yoki yango. Zala posé. Et puis ratee Nkamba lingi bino trop hein? Zala posé. Naza posé hein? Naza posé. Papa Yves Bilombe ya Grand Bandundu Nkamba 30 000 francs. Voilà. Bangwana na ba papa DJ ba chargé ya communication sociale nyonso wana bango. Tokomi na suka nana tikali na mbongo ntsintani ezali académique. Ntsintani ezali académique. Bo permettre nga na fongola téléphone na longola vibrere mususu bato akotinda mbongo bakobenga. Wana diaspora Révérend Kambutu chapo na nzambo wana papozola la pongi. Et Congo central, $100. Presse pesa bango deuxième micro ba animé. Kamba 10 000 yope mikolo zo yoka na sote. Nazo mono clarté. On dirait motozuki ndoga ki mokolo. Kamba 10 000 francs. Ale Kinshasa za mbongo te kota animé. Bazali ko filmer bino en direct. Mama protocole sur le biso deuxième micro kuna. Révérend Kambutu, tika molima ligoro do telema. Betomo si talendave.
beto mosi talenda ve lemvo nange beto melomba tata tata zirayi yampasi beto mosi talemba ve luzolo nange beto Mikai na Kwilu 5000. Tata tata zirayi yampasi beto mosi talemba ve lembo nange yo baluka beto melomba tata tata zirayi yampasi beto mosi talenda ve lembo Nkamba kote de leo na mulongo nzembo ka yangwana tata Nkamba 2000. Dongwa akajamani tobana kandeni ay kasi beto mosi talenda ve leo nange beto melomba ubika beto ve getata mbuta Comptabilité benda maboko, benda maboko, benda maboko. Ilakana mbira beto mo ambanza Nkamba 3000. Nange beto melomba kanange kubika beto nanzila fumwa longo na tata nange Nkamba 3000. Tatuba kanange kubika beto nanzila mfumwa longo na tata nange kinge tatuba tala luzi Nkamba 2000. Ona toto pasimene kuluta tata wila beto Idiofa Kwilu 2000. beto kumo nambanzapa Nzara na beto kumo Bongo 1000 francs Kwilu. Nkamba 5000. na beto kumo 1500 Nkamba. Nzara na beto kumo nambanzapa Nkamba 5000. Nzara na beto kumo malembe sakaba Nkamba 3000. yana utoyesa Yemba, chantez ça et priez des fois. Beto kumo nambanzapa Nzara na beto kumo 4000. 1000. Nzara na beto kumo Mutu nyonso tika na mbongo banana 50 fois tili koloboya. Nzara na beto kumo nambanzapa Idiofa. Nzara na Kwilu. beto kumo nambanzapa Idiofa Kwilu. Nzara na beto kumo nambanzapa Nzara na beto kumo nambanzapa Nkamba 1000 francs. Bokansana Kinshasa 1000. Nkamba 1000. Kwilu 1000. Nkamba 2000. Nzara na beto kumo nambanzapa 500. Nkamba 500. Nzara na beto kumo nambanzapa 2000 Nkamba. 2000 Nkamba. 3000. Yo 3000. Masuna biso torokotara te 2500. Tarapasi tozali konyo kwa 500. 5000 Nkamba. Olongola biso na pa Kwango 2000. Mwana nyonso Bandundu yaka Nkamba 2000. Segiyo masumu na biso torokotara Yemba. Pasi tozali konyo kwa ma Ya solo. Tata tosengiyo Nkamba. Mwana biso na pa si Kwango 10,000. 1500 Nkamba. Pambola 500 Nkamba. Mindele bongo libota oyo Bandundu nane asara tata zako ya elaka oyo sengaki etokami tata pambola biso
ndako ya elaka oyo sengaki etongami tata pambola biso tata ndenge nini opambolaka libota ya mindele ebongo libota oyo ya bandundu nani asala tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami tata pambola Teresa monene bozo baluka esika moko pona nini ndako ya elaka oyo sengaki etongami tata pambola biso Nkamba 2500 tata ndenge nini opambola libota ya mindele bongo libota oyo ya bandundu nani asala tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami tata pambola biso tata ndako ya elaka oyo sengaki etongaki 3000 tata pambola biso tata ndenge nini wana mokolo inauguration pakebo ekoyinda mabe papa pambola batela biso apesa bosui ekoyinda mabe bana bandundu 2000 francs tata pambola biso ndako ya elaka oyo sengaki Nkamba pakebo pambola biso tata ndenge nini opambolaka libota ya mindele bongo libota oyo ya bandundu nane bayitote bandundu Nkamba pakebo pambola biso ndako ya elaka oyo sengaki pakebo pambola biso tata ndenge nini pambolaka Nkamba 5000 bongo libota oyo ya bayindo nani asala nani oyo sengaki pakebo pambola biso papa ndako ya elaka oyo sengaki etongami papa pambola biso papa ndenge nini opambolaka libota ya mindele bongo libota oyo ya bayindo nani asala papa ndako ya elaka oyo sengaki pakebo papa pambola biso papa ndako ya elaka oyo sengaki etongami papa pambola biso 10 000 Nkamba Kinshasa bongo libota Kinshasa nani asala 1000 francs 10 000 pambola papa pambola biso wala kikwit pambola ndako ya elaka oyo sengaki etongami pambola biso 5000 papa ndenge nini opambolaka libota ya mindele bongo libota oyo ya bandundu nani asala ndako ya elaka oyo bimbelekele bokisama papa pambola biso papa ndako ya elaka oyo sengaki etongami papa pambola biso tata ndenge nini opambolaka libota ya mindele bongo libota oyo ya bayindo nani asala ndako ya elaka oyo sengaki pakebo papa pambola biso papa ndako ya elaka oyo sengaki etongami papa pambola biso tata ndenge nini opambolaka libota ya mindele
bongo libota oyo ya bandundu nani asala Pambola oya ela oyo sebaki pakebo papa pambola biso papa oya ela oyo sebaki pakebo papa pambola biso papa ndenge nini yo pambola libota ya mindele bongo libota oyo ya bandundu nani asala pambola pambola oyo sebaki pambola papa tata pambola biso papa pambola tenor koyokana te tenor pambola papa papa pambola biso papa ndenge nini yo pambola ke libota ya mindele bongo libota oyo ya bandundu nani asala koya ela oyo sebaki pakebo papa pambola biso papa koya ela oyo sebaki etongami papa pambola biso papa ndenge nini yo pambola ka libota ya mindele bongo libota oyo ya bandundu nani asala papa koya ela oyo sebaki pakebo papa pambola biso papa koya ela oyo sebaki etongami papa pambola biso papa ndenge nini yo pambola ka libota ya mindele bongo libota oyo ya bandundu nani asala pambola koya ela oyo sebaki pakebo papa pambola biso papa koya ela oyo sebaki etobo papa pambola biso tata ndenge nini yo pambola ka libota ya mindele bongo libota oyo ya bandundu nanya pambola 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 papa pambola biso pambola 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 papa pambola biso papa ndenge nini yo pambola ka libota ya mindele bongo libota oyo ya bandundu nani asala pambola pambola oyo sebaki etebo papa pambola biso Dava oya ela oyo sebaki pambola papa pambola biso papa ndenge nini yo pambola ka libota ya mindele bongo libota oyo ya bandundu nani asala pambola koya ela pambola pakebo papa pambola biso papa koya ela oyo sebaki etongami papa pambola biso papa ndenge bosongaka malembe na bakiti botokoma na kimbelekela oyo ya bandundu nani asala pambola bopesa boya na 1000 francs na bino baye bozana bambongo boya kopesa pambola biso papa koya ela oyo baye bozana bambongo boya kopesa 3000 mboka nini papa ndenge nini pambola ka libota ya mindele bongo libota oyo ya bandundu nani asala
papa Pambola, koya pambola, elaka oyo sengaki pakebo papa pambola biso hein? Kinshasa 1000 francs sengaki etongami papa pambola biso Grand Bandundu ye lelonde mai ndombe oke kuchana konti ya kwangu kokamwa wala wana pie gauche ya mai ndombe ya semenjibi oyo kwilu kikwiti surveillant kwilu oyo kuna kwilu na commune rurale ya Mokedi bana espace Grand Bandundu balenzete ya bololo balobi ya mbala oyo tokoyokisa batata na biso soni te bowumbu esengeli esila tozwa mapamboli po ete tonyokwami mpe mingi yango papa bana na bino baleli bisika nyonso tozoleka kuna na Bandundu toza na kompani kaka moko eseka enseignement salaire po ebima bamosusu basali ba 3 mois 5 mois salaire ezokoma kaka te bazosouffrir bamosusu nete na bapano mozolo bazokende kozwela yango na kalo kosala 2 semaines 1 mois kozela motuka ekoya na salaire mpe eyaka te donc oyo nyonso pase babongisela biso babanke mpe kota na baville baterritoire na biso Grand Bandundu salaire bazwaka yango régulièrement po kuna yango nde ezosunga mpo na bantsinsani emata soki basombi mwa ndunda mwa pondu mwa masango bamama mpe bazwi mbongo ya ntsinsani du fait que salaire ezoya régulièrement te yango ezopesa kokoso meme ntsinsani ekiti bamaladi makama ndenge na ndenge yango baleli papa bobongisa kimi ekota badosie ya ndenge na ndenge batindi tokopesa rapport na tango ekoki nde tosengi kimbelekela po towela tango président communaux sectionnaire ya Kinshasa bokwa koya Congo Central président tozoyoka yete mwanda paperika yebisi biso katindi 300 soki combien ya franc congolais atindaki na numéro ya président provincial papa Jean Mabanzila mais watozomona yete azoyoka na pete suki ndenge nini tango tokendaki kuna ko sensibiliser makamba le 12 avril pe ya Grand Bandundu mwanda basalaki 400,000 boma basalaki 600,000 matadi na kanisi ba yebite soki 500,000 boye soki na bosani te mbanza ngungu ba 250 kikonka kuna nde bato Bandundu baza te tokenda komona ka omoni moko ya la police akenda kala na lokaya kuna balobi koto yo kompani eza te bayaka pona konta mosala me awa ba kompani eza te bana Bandundu bakoya koluka nini awa ndenge moko pe na ba fleuve kuna ata moko kutu tomonaki te yango boya na bambongo na bino kimbelekela na konta kimbelekela mama Josiane Sirbens yaka na mbongo bato États-Unis na Londres tokomi na kimbelekela lokola Kinshasa Congo Central bozo umela Nkamba to bandi na États-Unis bana papoye mama Marie Mombando Orlik na États-Unis atindi pona kimbelekela États-Unis $800 alobi tolelepa ya papa makambo oyo mokonzi ya mboka wana koti kuna bakomi kolandela surtout ba noir bakomi kobatama na bandako mwaya kosala mosala eza te papa bobongisa situation wana yango batindi $800 pona États-Unis mama Marie Mombanda Orlik papa Willy Kaunze pona compte ya Grande-Bretagne Londres batindi $700 donc diaspora yango wana
nde mama Valentine Kumeso, mama Valentine Kumeso na France Saint-Denis batindi na nzela ya papa mpono trésor $1000 bimbelekela to yambi nanu yango ana soki mususu ezali to bosani bobenga biso na ba téléphone tozali en direct à ratelki au Katanga, oui au Katanga 1 million de francs congolais au Katanga za Lubumbashi. Lualaba batindi 300 000 francs congolais. Yeyo papa Jean Mabanzula. Faut babele leo na telefone na micro nde obima. Omoni ko banga Kinshasa na Nkamba komi ko bangisa yo. Na kalozalaki monoko sukiti. Même na groupe ozalaki monoko trop. Banda Nkamba moto epeli yozo yoka na sote yaka posa nawa. Mwaki funda ngo eza ya bie eza ya kombie kuna. Na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo. Biso bana ya Grand Bandundu na province ya Congo Central. Bien que tozali mingi te. Etali biso te nzamba talaka quantité te atalaka qualité. Na oyo yaki liboso. Mais oyo toye nango à part oyo papa Sirbeza yaki nango liboso oyo toye nango toye na kifunda ya 550 000. 500 kifunda. 550 000. Congo Central 550 000 francs bete la bango maboko. Pesa papa lokomo kuna fukama kuna zongu ya. Félicitations papa Jean. Na oyo totangia wabisika nyosto lekaki. Bazalaki nesengo na lingomba. Ba passer bachaki pona likambo yango. Donc ba passer à Congo Central félicitations na bango. Balobi likambo Bandundu ezotonga Nkamba photo chango poa. D'ailleurs nete na boma Reverend Kika chaki sani bandimi nyonso ba pesa kimbongo. Na bango moko Grand Bandundu bachaki poa makash bakomaki na 600 000. Na matadi pe papa représentant na biso papa Ron na mokolo tokutanaki mpo na sensibilisation makambo ya banganga nzambe na le 12 avril na soirée wana lobi ntsinsani mosusu ekozala te lelo kaka ya Bandundu. Omoni Congo Central. Félicitations na bakambi ya Congo Central. Tobetela bango maboko makasi. Metozo yoka bino kuna na Kinshasa ke bakale na bakale. Bakale na bakale. Nzamba limbisa bango. Tozo tonganka. Donc bazo tia kale nde bazo bundisa nde Nkamba. Eloko bazo bosana. Bon, Kinshasa boya na kimbelekele na Nkamba. Bosana nokito selisa. Toko umela te. Nkamba Kinshasa boya na kimbelekela. Ana tanda bino bozali koya pona ba province na biso ya Kwango Kwilu Mai Ndombe. Papa monaki ete soki tozeli kaka bantsensani le 15 tokozwa retard. Yango atindaki biso tokendaki na une grande partie ya Kwilu pe tokenda kobima na 3 entités ya Mai Ndombe. Yango tokomaki mokolo nini wana mercredi na Tongo, jeudi lobi tolongwe na pokwa nde tokomi na Nkamba. Na rapport ya Mai Ndombe esika tolekaki na mbien na village natal ya mama honorable Mami Ilanga. Grâce na pui na ye nde bakomaki paroisse ambien elingomba pe kota kuna faki peza makasi. Donc Mai Ndombe faki presque na mboka nyonso. Basalaki Monseza cheke ezali nano kuna na ye ekoya basalaki 7,900,000 na mbien betela bango maboko. Semen Zibi chef lié ya secteur batere secteur ya monene simbi Mai Ndombe basalaki epi papa mfumalongo papa diangenda koma deja kuna eza na centre agricole pe centre retraite pe kota kuna. Donc esika retraite ezali
basalaki 1 million de francs congolais. Kuna kote tata dona akenda kotia mobulu na ye kuna. Basepelaki komona biso touti Nkambe pa ya papa, pe matei nyonso ya kitoko epesamaki basepelaki, balobi okokende te, nano totondi yo te, okokende te tolobi pardon, papa zozela biso le 27 oza na Ntsintsane. Donc posa na bango ka tozala kuna libela. Yango tosundolaki bango tokoti na moto tokimi. Moshi kuna pe lingombe za makasi. Basalaki 2 millions de francs congolais. Inongo chef-lieu ya province. Kuna papa tindaki révérend Senghor Pomoka, évangéliste ya Makala. Kuna na inongo na chef-lieu basalaki 5 millions de francs congolais. Total ya Maindombe epesi 15 millions 900. Betela Maindombe maboko. Par rapport na la fois passée basalaki 2 millions. Donc mbongo nyonso wana se batindaki na papa mpono, benjenier bapesaki ba devise basombi biloko ba karo watozolo bazocha na ba faïence. Ndenge papa lobi po bato balala le 6 avril. Na Kwilu esika totambolaki. Na secteur Ngudi na territoire ya Gungu basalaki 4 millions de francs congolais. Secteur Kilembe eza na Prince ezokene na Chikapa basalaki 3 millions de francs congolais. Commune rurale ya Mokedi 2 millions 500. Et na poule ya Kilamba côté ya 600 ede okoti kuna na kati basalaki 2 millions 140. Idiofa Fadio Maloba Mati basalaki 4 millions 170. Kipuku secteur ya Kipuku na poule na ye kuna peli ngombe ezali makasi. Vraiment bolingo ezali kuna makasi. Tokomaki na mbalo tokomaki l'air nini 2h du matin bazaka libanda bazozela biso. N'intérêt lingombe ezalite ba papa bazana bana na bango. Kipuku 3 millions de francs congolais. Pano Mozulu 3 millions de francs congolais. Bangwana bazolela ba salaire kuna bato babimaka na mwa mbongo malonga mwa 100,050 ezaka bato ba salaire ya enseignement mais salaire ezomona na te 5 mois impayé. Kalo basalaki 700,000 francs congolais. Mangai basalaki 800,000 francs congolais. Ngulungu secteur Kapia kuna pe spiritualité za makasi bana na bango nyonso baza bandimi penza ya bien pe ba mosusu ebele baza na Kinshasa bilombe basimbi lingomba lokola ba révérend Bwama ba papa Nkuwa na njili ba papa Leyoyo telema ba mona yo bango na mboka na bango 1,500,000 francs congolais. Dibaya Lubwe kuna nde makambo penza efandi bien te tozo comprendre te 500,000 francs congolais. Lusanga Pelzet 700,000 francs congolais. Imbongo 700,000 francs congolais. Mukenzi na territoire ya Bagata basalaki 1 million de francs congolais. Ville de Kikwit yende mbanda ya Inongo ye moto asalaka face na Inongo pe abimaka champion nde mbalo asali 7 millions de francs congolais. Donc Kikwit azalaki nano en tête à classement mais maman honorable Mami Langa grâce na pui na ye azalaki pe na vacances parlementaires ayaki okuta biso ba 17h wana kilte zoke na suka grâce na $3,000 na ye ya chèque avec provision nde Matsaki Mbien pe akomi en tête à classement na 7,900,000 francs congolais. Donc 7,900,000 francs congolais. Total ya Kwilu nyonso ya Toro basali 34,710,000 francs congolais. Kwilu ye!
34 dans le combien? 34 millions, papa. 34 millions 710 000 francs congolais. Quilo! Ya révérend Boudjala wa Boudjala Gilbert. Bon, wana esiga tokendaki kwango botala na téléphone kuna batindi combien na kansi ba 2 millions et quelques. Kwango passer provincial banda kendaki kayemba kuto avant kuto nsinsana le 6 ti kaka lobi awa bimi kote ya ko sensibiliser kwango toluka kwango ana tando toluka kwango bino boya na pesi bino micro ba superviseur mosala nzambe esengo esengo makasi esengo makasi koleka na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo nkolo na biso mawa na bino pona mboka Bandundu tango yotiaki likambo na date ya kosala kwango kwilu mai ndombo yebaki ete pasi ekozala retard ekozala te ndengo yoki bandeko kuna basali to féliciter bango pamba te trou ezali te mais na ville province ya Kinshasa tozali buté na ba difficulté belé pour le moment totambolaka mokola yenga to bengani pour la sensibilisation partout na ville ya Kinshasa mais tokomi makambo ezali kopekisa biso mokola yenga tozo sala te et puis si biso passe kasi toyebi ndenge yo lobelaki biso wa likambo ya jalousie ezomonana kasi tolembi mpona wana te mpo yango kolembisa biso te mama mwino nyoka eswaki ye mais elembaki na mosala te biso bana na bino bakoko na bino na bolingo botikati na biso bozongisi biso na motema na bino pamba te naza kose souvenir na le 18 novembre na 1991 tozalaki na papa Diangenda kuna na Chenoda asepelaka te na ndenge ya comportement na biso za kosala aye koloba na biso boy heureusement lelo ezalaki le 18 novembre 1991 ngai na bandeko na ngai nazali kokanga likambo boto pesa Bandundu Mokongo yango na chance na ndako bopesi biso bobosana te na maboka bana ndenge zomona ba komino ba sectionner bazali awa toye biso nyoso te luwe mutuka tokoma lelo ezaki difficulté tokomi metolobi tata tiaki date tokokakola yango te yango wana ndenge tokolobawa na ville province ya Kinshasa na ndenge tozali na funa pe na lukunga pe na changu awa na biso na moamba pona kokene musika te batu batikali mingi na total totambolaki tosali 2 millions tosali 2 millions 376 000 mina mikakatano wana mboka nini wana kaka moamba na province ya moamba betela bango maboko kende kotika deja mbongo moamba oye ya kwango tomoni yango papa mpona komi batindaki epa na ye po banimero nyonso oza kotinda batinde epa na ye moto azali kocentralize nde kwango 2 millions 120 000 francs congolais betela kwango maboko na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo biso na changu de elingi koloba ntsele to ye na kimbelekele ya 1 530 000 francs congolais betela changu de maboko na kombo ya tata mwana pe molimo santu papa biso bana na yo ya changu 1 elingi koloba masina kimbantseke pe njili biso banso toye na kimbelekela ya 3 523 000 francs congolais betela superviseur maboko mama Josiane te na yango nzambe na biso toyebe bolingi biso kobobosa na biso na mabondeli te soko tiaka dato yo basilisa nano balukunga bazanano bo biso ngai nasalaki makami bale loba makasi papa omesana na micro tiango na monoko nasalaki makami bale nazalaki délégué pe na ye kosupervise sotisani ya lukunga nazwikaki mbelekela ya IPN section ya IPN bapesi nga 528 000 betela IPN maboko bino kuna bosisi
Abino nde mwamba. Yango nzambe na biso bobosa na biso te. O bosibo kangaki to pesa bino ndako wana pake boyo moko pesaki izali mokili oyo masuwa moko monene oyo tokotambusa na kati ya mokili mobimba tracteur du monde ezali papa kisolokele apesaki biso kombo wana. Ezali tata kisolokele nzambe na biso te moto alobaki Bandundu bozali tracteur du monde. Eza biso to inventaki yango te. Ndenge po lobaki awa na bato mosusu mikolo koya bakokoma kombo na bango na komba bato Bandundu. Totali kuna na Esaïe 44 bayebisi biso nzambe apona bino pe ba mosusu baza kopona babibe bakotia maloboko bakoma kombo ya muyuda. Voilà. Donc bana misala bafungwama biso na ville Kinshasa bitumba makamba enlèvement bagozo sala biso na pasi mais to sengi no bino bo kanisela biso kimi ekota po to sala misala oyo to sisanda ko wana na komba tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Merci. Bokene gofanda betela bango maboko. Wana preda provincial ba superviseur pe ba preda communal sectionnaire. Kozonga bokozonga bo banda mosala retard ezala te. Nkamba koti na terrain Nkamba ye. Nkamba okazo ko beta Kinshasa yangoyo. Lokola bacheli bango bakalu kuna ndo okazo ko beta bango yangoyo. Soki bo rate bango lelo esili. Nakomba tata mwana peli musantu Nkamba oye. Nzambe na biso teko senge pa na yo. Biso bana na yo to senge pesa biso makasi. To ndima ko salela yo. Ata na pasi ata na bisengo. To tika bisengo neza mukili. To tika ba famille. To bipesa to vana Yerusalem pona ko peso maboko. Papa kasi malade tiki biso te. Ndako moko batumisa to batumine. Ba ordonnance do bima ya ko leka mbonga bikati ya bikateli. Ba 70,000 ba 100,000 to ko jilango wapi. To ndimo to peso maboko. Ndenge bapotre bapesa na baboko na tanga kala. Bafuta magate. Bakoko na biso bandima ko pesa maboko. Biso pe to ndimi ko pesa maboko na nzoto pe na molimo. Papa olongola ba malade. Longola nzambe na biso malade papa tozo nyoka ba malade leki ba ordonnance ba opération ba liwa to ko tonga kama ndenge nini. Papa to senge pa na yo. Mwana asenga pa tata kangela biso na maladi papa kangela biso liwa to tonga Yerusalemi olobi to tonga to ndimi to kotonga papa kasi na makambo to kotonga ndenge nini kanga maladi kanga liwa to tonga Yerusalemi ndongo pese biso bilaka biso to ndimi to kosala fongola biso boji yo lobi na kata lingoma na yo zana poza ba homme d'affaires ba femme de faire bazala ce qui bazate papa isala kosala mati ba matembela la wenze zo teka mezo bwa kama bata kusomba zate 200 francs 300 francs mutake boka matembele po mutako somba zate kujira 300 somba matembele wapi papa bongi sala biso to kene musika te obi ba pasha na biso ba mi bazana poza ko bala papa mbale zalité fongola ba bala ba baza pe ba bali ko bote zate fongola ba bota ozana posa bato batonga lingomba obeta ka tolo mbongo na ezali bato batango biso o kimbangiso ye yango to ko sege palo nzambe biso bongo sala biso misala pe ezala efungama to ye na kimbele kila ya 1 million de francs congolais. Donc maloba ebele nyonso yo likolo ya 1 million bele likolo ya pasi betela Nkamba maboko. Donc mbongo nyonso ke na bordonnance mbongo nyonso ke na bordonnance yango balongwe na 7 millions bakite na 1 million na ndambo betela bango lisusu maboko. Bon tozo la comptabilité ayebisa biso makambo ezoleka ndenge nini et ba protocole boke na cabinet bozela biso na deuxième local ba coupe misato eza wana baye bakoleka
bakolega combien bazwa bakope bon selon mbongo bato ndenge basali hein na deuxième local oyo ya liboso te me ya mibale nani atikali na mbongo ezala 50 100 francs 500 bato ya mbongo bazoya bayeba memaki biloko ya kolia boya na yango towela ntango mama tala na sachet ya noir oza nango na mwa pake moko ya milaso eza kuna yaka nango Nkamba 49500 beta maboko 5000 Nkamba Nkamba 10000 baye bozali na biloko ya kolia boya na yango pusana liboso mama betela bato ya mitema malamu maboko betela bato ya mitema malamu maboko na bakombo en tout cas kingasani mission félicitations mikonga ntsela bakisi $10 alobi lelo eza nde lelo ye aza na susi ya misala ndako wana un bon orateur Nkamba 15000 500 francs Nkamba betela bango maboko en tout cas Nkamba 10 000 francs 500 Grand Bandundu ye peto bosana te papa lobaki awa ndenge baninga ya Jacques pe bato basheke pe bazalaki soko bosanaki mbongo na ndako to ezana na banke to wapi ozala na poto Amerika Asie Océanique Kinshasa Congo Central Angola Brazza olingi ko signer chèque même na Lualaba o Katanga déclaré poete eko mama peto bosanite papa bana na yo ya Angola pe kuna mama skola akendaki kuna ko sensibiliser bana ya Angola basepeli balobi bo pambola bango bo fongola ndenge bopesaki bango mission to mokumba ya kolatisa ndako barido badra bazali kosala basombi deja ndambo ezali koya pe bakokontinue opération wana Angola oye Angola vi basengi kaka bofongola banzela papa miteme eza ya malamu nde ndambo badra ezali koya na barido na mwaka mosusu mpona kolatisa ndako donc ndenge bopesaki bango mokumba wana bazali kosala na kanisi dans 3 4 5 jours mama skola bakokomela biso awa pe bakokontinue opération ti ya ndako mobimbe kosila mokumba kolatisa yango epesameli ya Angola betela Angola maboko makasi 2,140,000 na lobaki kwango $2,120,000 $2,120,000 $2,120,000
Ok. Oko topesa papa resultat soki moto ateka na mbongo aya na yango tokomi na suka. Ai, kokite. Papa.
Boposa boy bomona papa bien bien. Merci, merci. Bana grand Bandundu ye. Pake boy kosila te. Ba papa bako sepela te. Le 6 avril bato bako lala te. Et surtout que papa pesi biso garantie bakaya so etikali soki 200 tonnes ndeko koma poto 6 étape etikali mais déjà oyo to coulé papa zo le katango nyonso kuna chanter ko encourager biso nde 8 chambres déjà ndenge balobi ezali disponible yango ntsinsano to ye ko sala pona ko silsa makamo susu etikali ndenge batindaki biso toke na une partie ya Kwilu na ndambo ya Mai Ndombe bamosusu bake na chef-lieu ya province ya Mai Ndombe bamosusu bake na Kwango nde yango bambongo wana za kotindama yango misale ezali kokende mbango donc politique moko ya kitoko bapapa bapesi biso. Merci. Mena oye salemi awa donc tosangisi na oye salemi déjà na Kwilu Kwango Mai Ndombe se yaki na chantier mais tozo sangisa nyonso po ezo tongaka pakebo. Et premier de la classe toujours Kwilu. Kwilu ye. Bana papa. Ndenge to fongoli motema to pesi ba volonté ndako emonani bato bazolala ba papa pe babani ko fongola nzela moke awa tozolo ba président république aza kuna na gouvernement mobimba na ba gouverneur nyonso RDC pona conférence ba gouverneur et bazozo ba mikano ebele ba projet pona espace Grand Bandundu. À partir de Moussala Bozo Sala Papa Bazo Fongola. Merci. Colonies. Nye. Awa tosenga ki la fois passée makamba mibondo. Bazali ko déranger surtout na Kwango pe une partie ya Mai Ndombe. Na ndamba Kinshasa po maluko eza na Kinshasa. Papa lobaki baza bana na biso toko te ya bango. Nzamba sala kate na bato. Ake kokotela ministre délégué ya défense. Oya talaka makambo ya bancien combattant Papa Eliezer. Akendaki kuna bengi bango nyonso banda mokonzi na bango abanda makambango. Ateyi bango nyonso baza convaincu batika makambo wana. Balobi pona ndambo oyo baza wate tokoyeba ndenge nini tokozwa bango toko te ya bango. Donc maloba ya ba papa zo koyena mabelete. Papa ye! Mokonkisi obizaka. Donc makambo ezo salama ya pakebo ezali ko délivrer moke ba province na biso to province na biso espace Grand Bandundu. Merci. Yango to zonga sima te. Bo na biso ko sila te. Esili déjà. Yango to lobaki premier de la classe a sali 34 874 ezali bongo province ya Kwilu. Deuxième, donc Kwilu a mati moke, la fois passée ezalaki 30 millions, mbalo a komi na 34 na ndam. Deuxième, lokola Kinshasa batie bakal na bakal. Yango bakiti na 12 587 000 francs congolais. Kinshasa ye.
mais faut koyeba ke Kinshasa ezali mboka bato Bandundu te kaka moko na ba commune na ba paroisse mais Kwilu Kwango Mai Ndombe 100% Bandundu basala lundi mardi mercredi ti dimanche yango na yango mais Kinshasa bazali koyiba ya koyiba soki toko benga bongo donc mayele kaka po bakoma na niveau yo yango betela bango liso maboko merci. Donc Bandundu, plutôt Kinshasa 12 587. Troisième, incroyable mais vrai, 7 475 diaspora. Bana na biso bakenda mikili. Mais balobi pour pakebo, pour papa, non kufa. Pour papa, non kufa. Balobi pakebo ekosila. Merci. Côté to yaki ko yeko la poto ya ko pesa maboko. Et quatrième awa ezali nani nazali ko luka na classement. Bosali linga classement te na komi ko débrouiller. Congo central 2 550 000 francs congolais. Quatrième, Nkamba, Papa Olivier, Papa Yves, Papa DJ, Papa Jacques, Bokiti sensiblement. Chitili a malade les kaki, hein? Ya solo. Et puis, bino bozo tonga, en même temps bozo salansinsane. C'est-à-dire bozo lia baninga double. Nkamba bozo bilombe. 2 230 000 francs congolais. Nous selemi. Kwango Nkamba, hein? 2 300 Wana banane. Nkamba 2 300 Ata bongo boza kaka 4e papa. 2 000 Nkamba 2 330, hein? Ata bongo boza kaka 4e. Nkamba beti province mobimba ya Kwango. Merci. Oyo kokamwa te, hein? Kokamwa. Kwango 2 120 000. Betela bango maboko. Au Katanga 1 million de francs congolais. Beta maboko. Lualaba 300 000 francs congolais. Betela bango maboko. Tolobaki mai ndombe tolobaki te, hein? Bolimbisa. Mai ndombe kutu deuxième. 15 900 000 francs congolais. Mai ndombe ye. Donc premier zali Kwilu, deuxième zali Mai ndombe, troisième zali diaspora. Tobosa ni nani? Kinshasa tolobi déjà. Kinshasa troisième. Quatrième diaspora. Cinquième Nkamba. Donc premier ezali Kwilu, deuxième ezali Mai ndombe, troisième ezali Kinshasa, quatrième ezali diaspora, cinquième ezali Congo central, sixième ezali Nkamba, septième au Katanga, huitième de Kwango, neuvième Lualaba. Likambo ezali bon. Braza papa Zeno yokanite nde papa bobeta nano maboko. Nkamba. Merci. Nkamba tokaukata mama. Combien maman? Nkamba $10. Bakolakisa yokona. Merci. Papa bana na yo na toro yo tosali 78 millions de francs congolais. Toyoka papa soki asepeli na monta wana soki asepeli te nyonso ezali epa na ye oyo akoloba yango biso bana tokosala. Tokosala nanko. Merci papa. Grand Bandundu oye. Oye.
Maintenant la compétition veut quitter veut monter. Beto monter papa. Oh, beto me kita yambala yai. Me kita yambala yai. Ingeta. Mfumu Yesu. Ba. No tuba. Tuba papa. Mfumu Yesu tuba. Bampange Ajax bamepesa ba cheque kwako. Maintenant beto melomba ba cheque. Ba diaspora kanabaki kuka $1,000 chèque ya $1,000 ba diaspora baki na kulanda betu Kinshasa $1,000 chèque samu na benu ba chèque yake vandaka facile Congo Central ata $100 chèque bosse Nkamba ba banki pekele. Oui papa, ba agence quelle? Nkamba. Ba agence na ba shop yo quelle? Boteka ba kwanga. Ingeta papa. Kwangu mikungu bake tekisaka mikungu. Kwa ukawa pilipili. Ingeta papa. Mikungu kwako mikungu ndire saka. Vraiment papa. Muvinge ya bubu bie benke tini la mu bashaki papa ndinga nange kaka beta belela ba telefone kele bo binga beto wakananki tuba ingeta diaspora $1,000 Kinshasa $1,000 Congo Central kata $100 ingeta Nkamba ba shek pe kada kele kada $100 oui e boss kuna na Kwilu oui ba banki kele yo kele papa yo kele Yesu baba ke ngoro mingi ingeta papa ata $300 oui maindo pepele ata $300 oui Lubumbashi kuna ba banki kele yo kele mingi bage na kulanda boge na kulanda papa ata $100 eboso na Kwilu ngongo bokele ve papa Jean Banzela ngeke wapi na Kwilungongo bana Bandundu kelet bokele papa bosi na Mbanza ngungu na Mbanza ngungu bokele bien que mingi veme bokele bona kulanda boge na kulanda papa bo betu bepesa ba sheke kasi merci papa betu ba sheke ingeta malu yayi kana baina weke na shibake sine ba sheke babima kaka voilà malu yayi revera matomene yani ke dondwa ka mingi na Kinshasa yake dondwa ka mingi atubawa bosi president Olivier papa bana nange deja mama Danette metelama bana Bandundu bozali na mokili mobimba bozali na Kinshasa bozali na Belgique France États-Unis Canada Congo Central Mama Danette pona konta Kinshasa papa Sengi na diaspora papa Saint-Denis mama Violette Siganonso pama Vala papa Léonard boyoki demanda papa bilonyoso kuna révérend peke lube oyoka nitemba lo révérend papa Sengi bino $1,000 na diaspora sika bachek bo signé bachek Grand Bandundu ye! Grand Bandundu ye! Ovo Nzambe tele! Ovo Nzambe oele! Lelo nde! Tata! Mama! Utiama kuni! Ulungambau! Elumbukaki, kebeto, ilelo, papa Nzambe pungu, ndinga na nge papa, ikele lusakumunu na bana Bandundu nanti ya mumvimba. Mutindu ya benu me kutuba papa, yoke salama, bana Bandundu betu ke vati Nzambe zoleve, Nzambe na betu ke kaka mosi mutindu nge me telama kaka imene papa, sakumuna kaka bana nange nyonso ke kusalu yoge luta kaka mutina beni me kutuba papa bobe kulanda adanete nini metuba sambo na Kinshasa papa mpela ngeme lomba
$1000. Maman Danette déjà me kui katola $100. Mama Yambote Nkento Yambote Budila Yandi Maboko Kovanda Naba mama ya motindu yake kese mingi Ebuna Yandi Mosi Tata Dame Tubande Inkie Kinshasa déjà na $1000 balongoli $100 Etikali $900 Ebongo diaspora Congo Central Bolobi Nini Lualaba Okatanga Braza Ouais Tata da yakate En tout cas papa batela bango makamo na bango nyonso bien na bien Tata Adam $100 Kinshasa botikali na $800 Papa Mbuta Gikwata Papa Papi Mayala Mbalopo Kosolite Bozolanda Boloba Oui Papa Révérend Indianga Kinshasa $10 Etikali 790 Kinshasa Zopusana Papa Jama Banzila Ningisa bana na yo benga Papa Papi Mayala Okosola Kite Loba Liloba Poete Kinshasa Zana Mankawa ya $790 Eza la biso tozali ozana 1000 francs 500 10 000 Toko kisa posa ba papa Diaspora bozolanda to bozolanda te Ba cheke signama Poete toko kisa oui 80 millions Ale président général azo fongola déjà porte-monnaie Toyoka monnaie ni nekobima kuna Azo bimisa porte-monnaie Toko landa monnaie ni nekobima Preso na biso Révérend Matomina $10 Révérend Sota président provincial 100 000 francs congolais Papa Léon vice-président provincial Kinshasa $10 Yewana totambola kana yatala makambo finance ngai ka koteya ko sensuiser ko animer Motatela makama mbongo yewana bayokani na bakolomboka bayoko yebisa biso ke tosali otan sakola ngape na sakoli ale tokome sika agence ezali totindi atindi ye ake kotina mbala moko ye Kinshasa basombi biloko famille Makila basigné chèque ya 20 000 pour na compte Nkamba to Kinshasa Comment kuna bafongola liste ya ba chèque Bolega na droite nanga papa. To mama. Mama to papa. Aolati lamba mama yango na zolo. Oh robe bien. Combien? Nkamba 20 000 francs. Nkamba oye! Bale Yerusalem oye! Oh, on a 1000 francs, 500, 100 francs, 50 francs. Le totelema. Tika mobulu, mama tika mobulu. Kinshasa 10 000 francs. Nkambe koko zwa 0 te. Na $100 papa 5 biso na Nkamba. Ngamoko po na Nkamba 50 000 francs. Yamogo preda 10 000 francs. Nkamba 5 000. Nkamba 5 000. Nkamba 1000 francs. Bolubaka we. Nkamba 20 000. Mama Gisèle. Elombe ya mwasi. Nkamba 1000 francs. Kambo ye. Bango kuna. Bisokotoyo. Batu bazana ba numero bata poto batala ba telefone na bino soki bazo benga to bazo benga te. Nkamba 15 000. Nkamba 20 000. Nkamba 5 000. Hein? Telema. Kinshasa combien maman? 5 000 Kinshasa. Kamba 1000 francs. Kinshasa papa Toussaint. Cameraman tokendaki na ye $10. Kamba 1000 francs.
Nkamba 1500. Nkamba 1000 francs. Hein? Nkamba 500. Nkamba 2000 francs. Nkamba 1000 francs. Nkamba 6200. Nkamba 10 000 francs. Mwana mokome motema ya kitoko. Nkamba 10 000. On dirait Nkamba linga kokisa $100 na ye. Nkamba ye. Nkamba 5 000. Auprès d'un matétakena ko louer Transco. Kinshasa 20 000 francs. En tout cas, Nkamba bozana moto. Maman dirigeante na biso. Nkamba 20 000 francs. Nkamba tokokogisa to tokokogisa te. E bongo Kinshasa diaspora Congo Central wala babolobi ninye. Beta kama bogo pona bato mitema malamu. Nkamba 2000. Nkamba 10 000 francs. En tout cas bana Nkamba zana mbongo Et puis motema malama go kabela nzambe. Kuna na chantier bazo sala, koton sinsani pe bazo sala. Boza penza bakimbangiste. Boza bana banzambe. Kinshasa basugi wana. Révérend Sota. Papa benga batu na yobo kota réunion stratégique. Bolongo la sogi 700 combien zangi wana papa. Maloba papa go kwa na mabelete. Nkamba 5000. Nkamba 5000. On dirait qu'en Nkamba mutakolonga ne prévoyo. 80 millions tokokogisa te. Nkamba 10 000 francs awa. Nkamba 3 000 francs. E bongo bino kuna bolobi nini. Soko bosanaki na ndako biazana na bank. Papa lobi ya go signer chèque. Ogotinda na ba shop, na ba M-Pesa, Orange Money, nini, ti signé. Même papa Brinel pe makansa malamu pe kokotelo mabeza te, ata $100 pour signer. Papa Brinel ki kwata yaki? Papa Brinel ki kwato yakaki? Nani lisusu? Ah, papa Yves. 10 000 francs. Nkamba 2 000 francs. En tout cas, na mona motema malamu boyete. Babengi. Ouais. Ah, maman, Mokobo. Maman la Blanche a signé $10 pour na compte ya nani. Yankamba pour na compte Nkamba. Bethlehem Maboko. 5 000 Nkamba. Pesa na président na biso. Nkamba 20 000 francs. Nkamba ye. Donc theoretically Yankamba na Nkamba. Papa Brinel qui kwata bozako luke lombe. Yeye ingénieur vétérinaire hein. Médecin, ingénieur de médecin vétérinaire. Et puis bazo sollicité partout papa pambola lisusu na ba formation na ba études supérieures na ba invitation pamba pour yeso gazu ya kangela kayo motema te pour Nkambe tongama. Pour na compte Kinshasa papa Brinel qui kwata signé $100. E bongo noko na yembuta kikwata lobi nini. Nkamba $10. Nkamba 10 000 francs. Mama nanga Nkambe. Nkamba 5 000 awa. Batiaki tembe nzombo le soir. Na dernière minute Nkamba nda bimi champion. Kambo ye. Mokolo téléphone ya go fongole kangami. Poto tanga bakomba bato Afrique du Sud. Mokolo téléphone ya go fongola code na yeza compliqué. 1000 francs na compte ya Nkamba. Pesa na président na bisu. Kisasa. Azamwa na kin.
Nkamba 1000 francs. Na Kinshasa signé chèque à 10 dollars na Nkamba 1000 francs. Bokange longi obiazo suspect. Nyenye elongi ezali suspect. Papa révérend sota sangisa batu na yo boluka solution. Lubumbashi combien? 10 000 francs. Et te reprendre pour être batu Afrique du Sud batindaki bambongo na bango. Maman Annie Antenne. Maman Annie Antenne en Afrique du Sud 42 dollars. Betle Maboko. Maman Liliane 20 dollars. Maman Virginie wanaza na Italie c'est Totangaki. Et il a atteindre 100 dollars. Maman Irène Matezo 20 dollars Afrique du Sud. Bolo bagawen. Maman Véro Samo 10 dollars. Saint-Denis Antenne 52 dollars. Yende coordonnateur ya ingénieur azan na musika na Afrique du Sud mais on dirait azan na chantier. Minute na minute allié baga makambo ileka koleka kutu biso zana Nkamba. Un bon coordonnateur. Nzamba pambola ye makambo nyonso kitoko papa bongisa. Maman Micheline Katembo tolobaki déjà 100 dollars Italie. Maman Marie Mombanda tolobaki déjà États-Unis nyonso tolobaki. Donc bato Afrique du Sud na kansi bolandi ba montana bino. Longoni ya mingi Afrique du Sud yokani. Betela bango maboko makase. Mais diaspora papa Saint-Denis benga batuna yo. Papa Sangi bino diaspora. Bo signé chèque à 1000 dollars pour être tokoma na 80 millions le de la fois passée. Pour bisoto mataka ko bieto battre les seka wana meko kiteza mabe. Hein. Et Nkamba nda linga kokisa. Kinshasa papa. Oui papa nsota zo benga batuna ye. Bana kini bozale wa mutabasa na kimba onanda kwa zate. Kanisa na motu ya mbeto. Kanisa na malete. Kanisa na saki no kuna na kwen. Na chambre na kwen kuna. Obosa na kimba mbongo no kuna. Voilà. Yako zwa telefone na yo mama eri mosusu ba bengi to batindi ba message ya makambo to yeba makambo ezo leka ndenge nini. Papa Jacques Matadi bako libéré bango mardi na salaire et à lobinini. Papa Jacques Matadi pour na Congo Central 100 dollars. Nkamba 10 000 francs. Bilombe bango wan. Yako zo téléphone na yo. Tala ba message mosusu sangwa sike koti. Wana na loboko gauche mbongo te. 1500 eza mbongo. Ese koto ba bengi te. Diaspora bino nde bozana problème. Papa Zose la bapel na bino. Papa Zose la bapel na bino. Oh, pona ba shek. Ndobo elali na mai. Papa bana na bino bazoya. Oh, bino ba Nkamba bolali lina. Et Adana tête. Obozo mono elombe ya mwasi oyo. Na ba compétition papa benga zanga kate. Lobi akomata ministre ata député national. Ako yindi sana bansinsani. Mwana mokena motete na. Pona compte Kinshasa 100 000 francs congolais. Akola na nguya ya tata Kimbango Kiangani. Nkamba basenga ki bango 100 dollars. Lokola 230.
mais lokola balingi papa koleka bakokisi 300 000 francs congolais. Na muke ndobo la maite. Nyenye balobi biso Kinshasa tolingaka banyongo te. Mama Adanet pona compte à famille pona Kinshasa ba signé chèque avec provision ya $300. Balobi so go bebela na diaspora na biso Kinshasa te. Kinshasa ye Yaka. Hein? Combien? Pona diaspora Mama Vala Elombe kuna na Paris Saint-Denis a signé chèque ya $250. Diaspora sur 1000 bapesi 250 batikali na 750. Kinshasa bokomi na combien? Kinshasa bokomi botikali na combien? Kuna combien? Papa $5. Nani atikali tolingi tokoma na suka? Nkamba kogisi 310. Beta maboko. En tout cas, batata ba mama ba jeune Nkamba ba telemi makasi. Bana Nkambe. Bana Nkamba. Pour papa. Ah, bana Nkamba. Kinshasa combien combien? Kinshasa papa zo senga Kinshasa bokomi na combien? Pour le boss on pesa ki 300 en espèce. Si comme vous signez chèque à 300. Ingeta papa. Nkamba Kinshasa komi na combien papa zo tuna? $. Papa Kinshasa komi na $642. Beta maboko pona Kinshasa botika na manka ya 358. 358 papa Nsota beta motu 348. Bosala kaka $1000 ata bino bo sauver équipe. Ah mondimi asika ki mondimi asika ezalaka elengi hein? Combien mama? Kinshasa $10. Na leki na yo ya koti si na lingomba. Kitoko hein? Et puis tala uniforme on dirait kimbangisa 1921. $5 beta kama mbok. Kitoko penza. Voilà. Tala luzitu lokola kimbangisi ya 56. Ya solo tango na bango ekoki. Et puis kondima ndenge wana. Batenaki kaka tokoko zanga te na rencontre oyo. Papa benga biso tokende te. Bana luzitu. Bon, nana tikali lisusu. Tolingi to selisa. Kinshasa combien na $752 ezangi combien? $248 papa Nsota tata yomoko. $248 na Kinshasa eloko ni papa Nsota zola na ngai. $248 na Kinshasa eloko nini wana? Hein? Ba superviseur na ba président communaux sectionnaire beta mutu bosala miracle wa Kinshasa to kanga $1000 pona kulakisa ke Kinshasa za capitale siège des institutions Kinshasa ye et puis mutabada ba compétition Kinshasa na Nkamba na Congo central mbala moko yeko zo ampleur comme elengi yango to zonga simate. Soki batika ka Kinshasa liberté mbele asali miracle awa mais likambo te balinga te pakebo ekosi na liro bana bandundu bakomi nango bakozonga susima te
bakozwa biso lisusu te, nous sommes sur le point de non-retour. Avant 1000 pata zonga nsima te. Papa liboso biso na ozoloba nini mama journaliste? Papa na liro bana Bandundu tokomi nango. Na liro bangwasi bakomi nango, en tout cas po bazwa biso ekomi pasi. Donc babo bazwa biso ekomi pasi. Bandundu ye. Bampangi ke pesa ngeke pesa 20. Ngeke suspect. Donc à liro yo, à lire ya ibida betke na kusala. Betke so sankie na pambo. Lusaku. Faire attention. Faire attention, mania ngene kutala bano. Ah papa boke bana. Boke bana. Papa ametu bake leki na Bandundu. Leki jamais na mpila betke na kutina ntinu. Betke bambuluku donc baka bulukulu. Ka buluku ntangwa ke vanda na mayela ke matananti. Est-ce que papa ka buluke matananti si? Papa soteza bongo yonde yaka na différence na 230 soki eza 700 bosali kuna combien au lobby 752 donc ezangi 248 nga nazokanisa ozoyande na mbongo te yako sinye chèque yaka bakangi yo lokolo komi awo yaki na mobulu yako sinye chèque Kishazoe. Pote bekoza miroir. Yaka sote miroir lego pasoka. Yaka kusina sheka. Nkamba basenga ki $100 lokola 230 ayena 310. Bino pebo ya go signer chèque. Papa nsota yaka. Allez, telema debout, ordre, avancez. Yakande. Papa nsota. Wana za ordre bazo pesa yo telema yaka. Bana na yo bazali ba president nyonso bazali awa. Ozo banga nini? Ba president nyonso bazali awa. Soki ata $50. Je suis ekoki nango. Mokonza banga kate faut être optimiste. Allez, allons-y. Na signé $50. 50. Tenazolo va pona Kinshasa mobimba. Kinshasa oye! Kinshasa oye! Tosengi nano ba superviseur ya vila Kinshasa bokota na kati. Ba responsable communaux ya vila Kinshasa bokota nano na kati. Ba superviseur na ba président boya na ukota na kati. Biso vila Kinshasa. Superviseur vide Kinshasa. Kinshasa oye! Lelo nde! Bokota na kati. Na kombo ya tata mwana moli mu centre ba superviseur bozozwa na minute oyo 230 oyo etikali 230 oyo etikali divisé par 248 yé azui déjà 50 198
Allez, zwa 198 divisé par nombre ba superviseur bo pesango na ba konzi bazali awaka mbala moko biso na Kinshasa. Kinshasa oye! Kinshasa ezali miroir ya lingomba. Tokoki kozonga sima te. Na compétition nyos mutu alonga ya Kinshasa zalaka te. Bongo siko ndenge nini tokoyokisa Kisasa soni. Pamba te Kisasa ezali espoir ya papa. Allez. Bozwa siko mbala moko bo kabula poete Kinshasa esi la. Allez. Kinshasa oye! Papa biso na Kinshasa tokoki yokisa bino soni te butu moyo tozana sima na bino. Allez. Yere bonzo ula sumila bamfanga na nzila bendo pesa yao. Bon. Biso tondimi na lokunga $40. Voilà. Lokunga ndimi avec $40. Biso pe bana changu 1 tondimi yango tozwi $40 tokofuta yango. Voilà. Na kombo tata mwana pe tata molimo centre. Papa mfuma mbanza nzambi na betu. Betketi ya mingi ya kubakisa diave même pasi kaka betketi. Kimfumu bege pesa na bantu wangana na keza ba benove. Na ntango bege tina be invitation na beno bogo kusa ko répondre ve. Beti na sans invitation beto ke dila na beno ne be sunga beto. Be satisa beto be kangudila beto. Ben mpi bet kusa kati nguya tiki kesa bonso bantu na mefwana. Quel est le temps où va dire qu'on va coucher en passe. Nos occasions yai. Bedmen dima na changu de beta kuisati $40 na beto sana ulungisa inangeme lombi la beto. Papa bedme divisé déjà bedme trouver compromis. Bon, papa mume lomba muta kuisa muta yika $50. Mais ina muketi omfuno be lungisi la muyo. Muketi mfuno. Papa Flavia wana maboko kasi azana 15,000. Betele maboko. Koma 15,000 kuna protocole boya. Koma 15,000. Sambu na grand Bandundu alemba munu mama président kumendima $40 na mebikala beta pesa. Encore maman financière encore maman financière na besoin payer par na côté ya ni mosi mbede ame wa mwe déjà souci qu'elle veut ça moi na déjà ame baka yo maman fifi mi fulu Commune alemba ye puluté commune alemba commune $20. Nana gosisa na $20. Itsosoye. Oye. Mapamboli bakonduka yango na makasi. Mapamboli yango na kata Yerusalem. Papa yeyo. Na kombo tata mona pe tata molimo santo. Na côté ya biso bata matete. So les autres problèmes. Attendez. Sonorisation, presse. Mata volume tina sang. Pour na biso bana commune ya matete na signé $10 na opesa sikoyo. $10. Na kombo tata mwana tata molimo centre biso commune ya Masina to signé $10 to opesa lobi na tongo. Oye. Nzambe na biso papa mfumwa longo. Oye. Oye. Ebeto bien, ebeto. Simba.
mbau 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 mbau. Merci papa. Kinshasa, merci beaucoup papa. Bon, bandobo ya diaspora meleka na maze etuketa lambazi wapu mutindu andi papa pasteur ke bakila batu ya diaspora. Bometinda kaka $250 mama Valentine me signé kuna na Paris Saint-Denis papa. Bayani na papa peke tamba ke lamuka. Papa peke mbala ya me kosula ve papa na ndinga nange kisika kele yawa sambo ya tinda. Peut-être révérend peke lubeke kinga ndinga nange ya wazina na yandi gene kulanda azolanda ingeta papa peke azolanda ingeta papa révérend lube peke lombe na France Saint-Denis papa lobi oyokanite diaspora lobali loba poete nzamba sepela pambola yo pambola libota apambola bafer na yo kombo yokani na kati ya Nkamba Yerusalem olobi nini et surtout tata na yo révérend peke mokola Cyril bangonde basimbaki grand Bandundu yango yo mwana pe pasteur esengo héritier na ye sala likambo pona lokomo ya tata révérend peke mokola Cyril. Koko na bango azalaki molai pembe oyo pe lokola za molai koko na bango. Bon na kanisi na oyo Kinshasa pesi déjà to komi na 80 millions $1000 eza déjà 2 millions 300 donc to komi na 80 millions to kokisi posa ya papa ndenge papa lobi diaspora to kolandela bango. Révérend Loubé, lokola papa tangi kombo na ye, akosala geste po ete papa sepela. Nde soki likambo ekozala toko yebisa bino lobi to lobi, soki batindi eloko. Na kata groupe ekokota. Oyo président ya matete, $10 asinyaki yango oyo betele maboko. Ba président ya malamu, kozanga kate boye. Mapamboli, lelo eza mokola mapamboli ya Bandundu ezoleka pe en direct likambo te Bandundu ye bozonga simate donc tokomi na suka papa kwilunde abimi premier to première province ye di moins po kuna 100% ka bato Bandundu bandana motuti na se ataza mwana Équateur me to adopta ye akoma mwana Bandundu to yamba ye nesengo po Bandundu ezali mboka boyambi mboka ye sengo to lingi ye mingi pona mosala na ye ya kitoko toza na posa basali na Bandundu donc bandana ye tina se tina bandimi bango nyonso Bandundu na Bandundu Kwilu ndenge moko kwango ndenge moko mai ndome ndenge moko me Kinshasa Congo Central ba diaspora mingi batu bazana mitu batu mususu yango parfois moi bakal bana na batu bazo débrier ko débrier yango zoko mona ke moi différence ezali masina $10 basinyaki yango yo ndeto komi na tango remise bakupo tokanga papa nzela te nazali komona na ba image comme si nzoto ya papa représentant na biso ya mai ndombe komi nde to sengi ba protocole pusa bakupe pa ya papa et premier de la classe Nantsinsani ya vendredi le 27 mars 2026 et la kaya ba pape kokisami bana Bandundu longonya na bino
bandana diaspora Nkamba Kinshasa, Kwilu Kwango Mai Ndombe Congo Central, Angola, bango bazaliko bonga mapona kolati sandako, Lualaba Okatanga biso nyonso to participer na Ntsintsana International ya Nkamba, nde premier de la classe ezali bongo Kwilu. Représentant moko Kwilu akona kozwa coupe. Motu ya tracteur, motu moko ya Kwilu. Kende papa soki azate kende. Beta maboko. Deuxième ezali bongo Mai Ndombe. Mai Ndombe siko bamati. Oh yeah. Mai Ndombe représentant moko wa Mai Ndombe akena kozwa coupe. Ah, betele maboko. Awuti na batere kuna yeko bima gangi kozwa coupe Mai Ndombe. Betele ye maboko makasi. Troisième de la classe, Kinshasa. En principe, diaspora, 4e na 7 475 et sengela bazwa coupe, mais ba coupe esili na molimo bazwi. Na molimo betela diaspora maboko bilombe ya tata Kimbango Kiangani. Et Congo Central P mbaloba matiti na 2 550 et sengaleki bazwa coupe ata fleur mais loko les ate bazwi na molimo. Betela bango maboko bokene kozwa bambote oyoki kombo kene kozwa mbote. Congo Central. Moto moko représenter diaspora kene kozwa mbote na kombo na bango oyo ezali ko représenter coupe diaspora yoso utagi kuna lokoso. Nkamba Yerusalem ya sika construction plus Ntsintsani 100% sur bazwi coupe ya molimo kene kozwa kaka mbote. Nkamba ye Okatanga 1 million de francs congolais baza musika bazali encourager. Betela bango maboko coupe na molimo bazwi mwana zalaki awa ya Lualaba kene kozwa na mbota Lualaba na ya Okatanga. Betele maboko Okatanga na Lualaba kende lokola surveillante tika bulembo. Mama zo kende lokola azo kende lokola mwana koreki on dirait azo banga. Nzo kande azali gauche il faut kende gauche gauche. Yo penza kozanga gate boye. Na ba rencontre boye kozanga gate. Bon, na kanisi Kwango moko akende kozwa mbote ya Kwango na 2 120 Kwango bazwi deja ma coupe na molimo kende kozwa ka mbote mapambo le kote na nzoto ya bana Kwango. Kwango ye yango Kwango pe ba papa ba bongsela bango kuna en tout cas comme si ba passer ba territoire na ba commune baza penze efficacité. Papa vraiment likambo ya Kwango bo bongisela passer Kayimbi bato baza kuna baza efficacité ko chela ye ko pesa bango ko pesa ye bato makasi po ba koma na rythme ya Kwilu akomi na yango. Na kansito selisi Nzambe na biso papa Simoki Mbankanga na pambola biso nyonso. Félicitations na bino ndenge boye ko répondre na invitation ya Nzambe. Nzambe na biso asopela biso mbula mapamboli. Papa ndenge tolobi ba doléance bana na bino boyoki. Ba salaire ko kangama 5 mois.
bamosusu ba nouvelle unité salaire ezate matricule ezate na bekole na bango balobi bokende kopesa bapasi nyonso na papa bamaladi baliwa bamakama ndenge na ndenge kimia ezangi nete na yimbongo mbalo bakiti baparoise ebele bato ya mbongo bazali kobundisa bango bazobotola yango baza na batribunal na kikwit vraiment papa bobongisa po kimia ekota po mokili eza ya bino yango d'une manière générale oyo doléance bana batindi epa na bino bato ya diaspora mikanda misala makama ndenge na ndenge bobongisela bango po ete soki kimia ekoti tokosala koleka oyo nde bino bozali nzambe nano tolobi te se boyebaki posa ya bana na bino bokokisela biso po ete mbala ya nsima tosala ya koleka oyo papa. Nde papa liloba epai na yo po ete tosukisa biso tosilisi. Grand Bandundu oye! Grand Bandundu oye! Grand Bandundu oye! Mise Rakebo eza ndengona ingeta papa Mise Rakebo nyonso ezotalana ingeta papa. Ah bon? Donc soko oza na pakebo otali mise yango temple yango mintinu mpe yango wana ingeta papa ma ya nsima mpe na se ingeta papa. oyo chance ya place bapesa bino ingeta mutu bapesaka libula kobatela malamu ingeta papa mamanianga babotola te bakoka te nzambe soki apesi apesi ingeta papa. Papa azosenga nimero na biso po atinda $200 kombone nani Mama Thérèse na Suisse $200 diaspora ba matina 450 bakotinda lisusu po ete bakokesa $1000 encore papa pasteur Albi azoyoga ingeta papa révérend Lobe peke na France azoyoka papa bamanianga balobini na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo nzambe na biso na mokanda na yo kuna tomoni yango likambo nyonso ezalaka na ntango na yango ntango tokendaki po ete tofongola barza to rez-de-chaussée ya pakebo nalobaka likambo moko po bango bakoma tina niveau oyo opesaki bango 50 ans de réflexion ngai nazozela kaka mwinda epela deja kala te mbioka ezokosalema papa oyo bamanianga bakosala meme yo moko kokamwa mwinda kaka epela nayebi force na bino
Merci nzambe na ngai. Boko banana koteka bangando, so koteki bang. Yozimbongo. Kobandila fondation. Papa, yo moko bosanite. À part bangando na biso, obosanite binsimba na biso. Oyebi yango bien. Ah, epai na bawe ebele. E Bandundu. Binsimba na biso, papa oyebi. Binsimba boyebi yango. Barafia. Barafia. Omoni papa. Donc, papa. Ya oyebi akoteka barafia. Ah. C'est-à-dire, wana ezali kaka pona kofongola nzela. Ezali kaka pona kofongola nzela po tangu tokokende kotia marbreri. Alors, esika wana oyo binsimba barafia nyonso eza wana tolongoli yango nano. Tosali basaki yango. Yango basali 50 ans musala monani. Effectivement, après 50 wana sikoyo. Ah. C'est-à-dire, papa, biso kutu tokoko makunate. 50 ans, tokoko makunate. Il suffit kaka. Câble, ele kanambioka, ekota na luozi, abu, bien. Makambo be mafongo mina. Bon, eyokani. Mais fort wana ezali ya lingomba mobimba po mwinde pela. Ezaka ya bamanianga te papa de la ville. Ne vous en faites pas. Ne vous en faites pas. Ozo benga ba diaspora. Est-ce que ba diaspora bazana kwilo? Bato Bandundu bakenda kuna. Ah, oyo wana ba yebisa kabiso ba revena. Tuyokani na biso. Wewe lukenge bazonzo na biso. Ingeta papa pasteur parfois likambo ya suka. Likambo ya suka papa bana na yo ya Kinshasa motoka baluwaki Transco bazoko senga pwete bakolo société basenge zonga lobby nde yo bongisa kaka po bazwa mai soki lelo soki lobby nyonso eza epa na yo pwete baza na balingi baluwa air nini Kinshasa bokolongwa lere nini aza méchant. Chauffeur à lobby 7 heures. Il faut participer à l'enterrement, il y a papa représentant. Boye kaka lelo, lobby bisonion sotoko participer à l'enterrement. Moko ako kende avante bo convaincre ye. Boko pesa pe mbongo. Azolanda. Biso nyonso yepe akorotete mapambole akozwango kaka voilà to respecter ka heure après enterrement alitokei chauffeur Olandi papa lobi yo pe okozwa mapamboli kozala presete lobi nde bokokende mais après enterrement. Donc, si ça m'a nyonso peut-être après culte matinal, ndenge papa ko bongisa bozwi mai, ko wuta toko wuta kuna, mbala moko bokoti na motoka bokei. Donc, na ko zwa mai so ko sokola makambo nyonso bosi ça na tongo de façon que ce qui va dire 9h 8h30 bazwi mai. Oui, ngeta papa. Merci papa. Bolandi? Papa tosilisi. Tobondel. Nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Tata Nzambe nkolo Yesu papa Simon Kimbangu. Awa toza na bana na bino. Bino bolobi tete tonga Yerusalemi. Oyo date tozali le 27 mars en 2026 ebongisamaki na bana na yo ya Grand Bandundu ya mokili mobimba po ete tomata na Yerusalemi po ete tosala misala totonga
ndako bopesaki biso bino bolobi ete ntango nyonso eke oyo balingi Yelusalemi tika ete banzoto na bango ezala makasi biso banzoto ezali konyokama na mamaladi ya ndenge na ndenge atako mabunga na biso limisa biso bopesa biso nzoto makasi po ete misala na bino ya Yelusalemi ekoka kosalema pe misala oyo balingi Yelusalemi tika ete misala na bango epambwama pambola misala na biso oyo emonani ete mosala oyo bopesi na bana na bino ya Grand Bandundu mwana na mwana oyebi esika opesa ye oyo azwilaka mapamboli nde tozali kosenga bokoka kopambola biso pe na bato nyonso oyo bazali kopartisipe na botongi ndako na biso bopesi biso mapamboli nde tozali kosenga mikakatano ezali kasi bino bolobi ete oyo otiaka elike epai tata molimo santo tata molimo santo koyokisa ye soni te toza basumuki tokosalaka maso oyo bokosepesaka bino te kasi na ntango tokozalaka na mposa kosalela bino tika ete masumu ekima biso ekende mosika tozwa ngonga ya kosalela bino bana na bino mingi bazali kolela posa ya kosalela bino mikakatano ezali posa ya kobomba mibeko na bino mikakatano ezali mabala ezali te bongisela biso na esika wana bilembo babongisa mpo na biso ezala bilenge mibali mpe basi bilembo bobongisa mpo na biso tika ete komonana po ete tokima masumu mpe mabota elanga tata molimo santo ezali ya monene basali bazali moke oyo babali bopesa bango bana so bopesi biso bana tokolakisa bango nzela mosusu te kaka nzela ya papa simoki mbango bango mpe bazala basali na bino esika wana bokoka kobongisela biso oyo bakenda koluka na bamboka mosusu kuna nde bakendaki koluka kasi eloko kosalaka biso mpasi mingi oyo bakendeke kuna mikanda ya kofanela na bamboka wana bofongolela biso toyebi ete mokili mobimba ezali ayo tata simoki mbango mboka na mboka tokokende lokola toza na elembo na bino bino nde bokobatela biso oyo baza kobenga na biso na ntina na mikanda na ntina oyo ezali ete eza komona na racisme tika ete bolongola yango mpo bamba te biso nyonso tozali bikelamu ya yo tata molimo santo tata nzambe yango ekolo yesu bobongisela biso na esika wana sika ngonga ekoki po tokende esika oyo nzoto tata na biso eyei tika ete butu mobimba bozala na biso elongo kino ntongo ekotana mpe makambo nyonso maleka na kinia tomoni ete bandeko mosusu mpe tokozonga mboka Kinshasa fongolela biso nzela mituka ezali bibende ntango nyonso tokosengaka bosimbaka yango nde esungaka biso mpona bokomi na Yelusalemi oyo mpe bakotambusaka bazali bato bopesaka bango bwana na mayele eliki ezali nde tosenga ntango nyonso bino nde se bobongisili biso butu mobimba totiaka na maboko na bino kobatela biso tikino ntongo ekotana onkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen tokenda malamu ingeta papa bino bato ya nkango bopesa biso maboko biloko wana ekota kuna pa papa dikisi Grand Bandundu oye oye tobosani date tokozonga lisusu awa le 29 mai vendredi le 29 mai tozongi lisusu awa donc ntango tozoya na fete ya Noël toye kaka mbala libela ingeta toyokani ingeta papa merci papa kwango kwilu mai ndombe rendez-vous vendredi le 29 mai cadeau ya papa dialonga na nkolo yesu tango tozokende tobongama tokende mbangu na lokengo na veye mortuaire ya tata na biso nzoto ekomi deja
Pe lobby bato ya Kinshasa bosokola na tongo tongo ba 8h papa lobby 8h 9h toya kozwa baton to mai nde tokei na lokengo na Bobsek tango antereme salemi pe mbala moko tokoti na babisto zongi. Félicitations. Kata na wali. Kata na wali. Exactly, kata exactly. Yuda fumule. Hein? Fumule.